bande konangai mingi tokanisa kai ke bilemwa mwa suka yeso lo bake zaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situ na kati ya limbomba. Haleluya. Tokomina tango na suka bandeko kosonga na Yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso ba mibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola. Tokomina tango na suka baninga maloba Yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi pe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo lekososola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure toza sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana. Paster oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na Georgette wana oyebi kutu Misaele wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo bokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minisri mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokesenisa nani balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasion otei mondimi tikaki ndoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akimi eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko Yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshenekaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomini ekobina ndungu sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki Yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondima yebi makambo nyonso elekaka na tv otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango Yesu azali mosui alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na Yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na Yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na Yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na Yesu kolata bamazatomo ezali nango nde mapamboli
toboy te kasili bosonde ba ameto kanya bangonde bazana litomba kole kanabiso na nzambe olobina bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko baba ya baye kotala yo somi masanga ya milangwa na magazin na yo zali kotekela bato nde ba makaya olobina bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko zali koteka bakisi mpona kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobina bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebana bajoure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba eteliwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoma nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo bandimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba bamateya ya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike ya lingomba te ezala nde fanatike ya yesu masiya ata koya na losambo mingi ekoma lokola ya konkerance basusu bakoma koya na losambo kolakisa babilamba basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka intere na bango ali alata atambola na mituka asala malamu baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi fromwe na mosala ya nzambe fre towela mbongo te fre nzambe akopambola biso kaka ndeko na ngai ata kutu josongwalai serviteur de moïse kaka boye pasi yesu alandaki intere na ye moko te baninga kutu amikomisaki mobola mpo ete biso nyonso topambolama tozala motema boboto pasta carlos sosola ntango oyo mama teresa sosola ntango tozali mon général soni sosola ntango oyo sosola yedoneata sosola ntango yango mama jose ndelela sosola ntango oyo sosola mama zena sosola ntango tozali sosola eriko derek sosola ntango oyo sosola jonas mananga sosola ntango tozali sosola ntango oyo sosola ntango oyo Mbote, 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 mingi. Andenge ya momesano. Lelo toza mokolo, ya le 5 mars. Mikolo iso kokende noki noki. Toko mi deja le 5 mars. Toko ti na mwaya mars. Donko oyo to ebi ke Félix. Ako kisi penza un an oyo a prometa kabato. Pona ba biloko na ya ba so de mouton, ata iloko moko so de mouton moko ezalite, mbongo nyoso e bimina kesi ya leta, iloko moko te. Donc toza kaka na kati ya radio na bino, radio na biso www.radiotvbosembo.info, www.radiotvbosembo.info. Na milobeli na bino, noko tongo etani, na mama moseka, na noko na biso Freddy, lo Kolongo. Lelo tozali mokolo ya jeudi le 5 mars 2020 na makambo iza koleka na mboka na biso. Toza na nouvelle ya somo oyuti kobima kulutu na biso éclairer lumière lampe boussole na mboka na biso na kombo ya kulutu na biso Norengwanda papa Norengwanda a uti ko sala flash
asali flash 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 ya makasi pona bande kona biso oyo bazali na plateau ya Minembwe bande kona biso ba congolais oyo bazaba bembe bazaba mushi oyo bazaba fuleo oyo bavanda kakuna ke na stratégie oyo ba rwandais balingi basalisa bango dialogue po bapesa masolo na bango po bango bakende bazwa mabele puisque baza kokoka koboma biso te basaleli biso guerre basali biso 25 ans 24e année yango tovandi na bango mais Congo eza nzambe lokola mboka bapesi bakoko batikela biso nzambe mutapisa biso mboka wana basalaki ba stratégie nyonso mais ba stratégie na bango esimbate bobo sanate ke tango M23 bazwa kambo kanabiso Nord Kivu Sud Kivu M23 achaka ba impo tango wana ba sultani makenga tango wana ba kunda batwale tango wana bango bazalaki makasi mais bazwa kambo kate donc ba stratégie nyoso basalaka na moyi bazala ba FARDC na butu ba komi ba bangomino na butu bakomi koboma bato bakomi kosasa bato nyoso esimbaki te yango sikoyo oyo tokomi ezali pasi mpona biso pase kulutu na biso alobaki ke eloko oyo kobimisa biso na bosoto oyo eza soulèvement populaire ezali soulèvement populaire puisque ba rwandais kaka na mbongo ya mboka na biso basombaki classe politiki mobimba basombaki ba musicien nyoso basombaki ba théâtre nyoso basombaki bato babengaka société civile nyoso donc bakomaki eloko etikalaki na bango ezalaki kaka basomba biso diaspora oyo toza libanda mboka oyo toza ba éclaireur oyo toyebi ba ange oyo ezokoleka na mboka bazwaki ba parti politique nyonso ti bomonaki ntango bakomi na ibiza kuluto norongwanda alobaki na biso babandi na ibiza bake na paris bake na rome bake wapi basalaki makambo nyonso wana mpo babotola biso mboka mais bazwaki kaka na idps bakataki idps mike mike bakamati idps bazwi badibanga na nsima badibanga bazwi tshibala tshibala ata soni te tshibala lelo ye akoma cadre ya nini ya PPRD cadre ya FCC donc moto etikalaki na bango bazwa ezali oyo bazwi elilingi ya pamba na kombo ya Félix Tshisekedi Félix Tshilombo po komona ezalaka Tshisekedi te komona ezala Tshilombo Félix Tshilombo aye susu koteka mboka na niveau moko ya kosakana te mais koteka mboka Félix aye koteka aye kokamata mboka nyonso tu atya na libulu akamata mboka nyonso tu akabola yango bino momonaki Félix ntango akoti na pouvoir eloko ya liboso asalaki ye wana akimaki mbango na Europe balongola ba sanction contre bato ya Kabila ye wana partout ake kuna o akei na Londres akende kolobake ba banyamulenge baza ba congolais bobetela bango maboko bobetela kamere maboko donc ba stratégie nyonso wana oyo Félix asali esimbi te lelo oyo tomoni bato baza kokufa bato batuninga noko mais moto babengi ye Delphin Kayimbi oyo aza général d'armée général major mama monse comme ta yebaka ba titre wa général major donc chargé ya renseignement toyoka sikoke o kombo na ye Paul Muguruza o Muguru King donc la kati ya Ubwenge bango nyonso bayaka na moto na moto na kombo na ye baye ko changer ba kombo to moni lelo yo moto aza mokondi ya Sénat kombo na ye Tambwe Mwamba lokola professeur Masako o azaka professeur na Kinshasa bato bakanisaka Masako mais mokolo Masako akufaki ba utu baye ko senga nzoto na ye bakende kokunda ye na Rwanda bakunda ye na Rwanda donc ba Rwanda ba changeaka ba kombo na bango bazalaka bango na somo te kozwa ba kombo baninga et puis bayokaka personne te okomona ke akufi boye nzoka nte moto wana azalaki na ye ya bino te bino bokanisaki azalaki ndeko na bino donc lelo oyo kaka na kati ya makambo na bango
bautu koboma susu Lukaku. Lukaku azali adjoint à directeur ya renseignement extérieur. Mutu bautu kokufa Lukaku. Ye asalaka na période ya papa Mobutu. Ye azalaka vraiment mokondi ya renseignement. Oyo bautaki ko découvrir tozwa kiango awa ke na Russie 400 millions de dollars bakina ko tia na banque moko. Ye abanaki ko sala banquete ay baki banani bataki mbongo wana kuna. Ba sali banquete na mona ki ezaki Félix na mutu na ye directeur ya cabinet na ye na kombo ya oyo babengi ye Kamere. Donc bambongo ezo kubunga bambongo no sa Congo ekei kuna. Bongo siko tozo kutuna nani ya bomiye. Ba tango pe baza ko boma bango nanu pe to moni bibembe yango te. Na tango ya papa Mobutu soki moto akufi bokomona bake babimisi ye bokomona boye bokomona bibembe tokomona buntango ye akufaki yeyo. Me o to komi na tango yo ke moto oyo bachaki ye na kati ya morgue 2 ans lokola papa Tshisekedi o ebembe na ezongi na Kinshasa me lokola vandi 2 ans libanda mboka na cercueil bakoki ko fongola yango te. C'est vrai bakoki ko fongola te. Donc eloko peza na kati bokomona yango te. Donc bokomona kuna na kati batia na bango mabanga boyebite. Yango bato mingi balbike place bakunda papa Tshisekedi wana eza yete. Donc oye ebembe etikala nango awa na poto. Donc awa tuzo komona kuna Kabila azana moto na ye puisque ye Félix a signé ki deal bato baebi anglais deal eza donc au contrat oyo entre deux partenaires. Donc bakamati mboka na biso balongoli constitution bakomisi mboka na biso eloko moko ya ba dealer oyo a signé ba deal na bango. Donc biso ba congolais na kati wana ya ba deal wana biso tozali te. Yango tozo ko senga lobi to sepeli mingi na kuluto no ngwanda eko expliquer ba bembe. A esko expliquer ba chef coutumier bokoki jamais koteka ba bele ba koko ba tikila kibino po na mbongo. Mbongo baza kozwa ngo na mabele na bino. Boye ba kikoltan kolombo tantalite ezalaka na ngo kaka poudre ya mabele. Donc bino il faut boyeba. Boyeba ki mboka bateka kate. Richesse wana ezali richesse na bino. Donc kuluto no ngo ayebisi bango attention attention bo mekate jamais boteka mabele na bino. Po ba yo kokosa bino dialogue. Ba yo kokosa bino obo sala dialogue ke batwana ba dimi bino moko ba bembe bino moko ba fulero bino moko ba nyundo bino moko ba ema ba bengisa ki bino na réunion ya gouvernement te na communauté touti na Kinshasa bino ba bengi bino te bongo pona nini bondima ba ya ko imposer bino dialogue na batwana. Or batwana ba vandi 25 ans na mboka na bino ba bomi bino baza ko continuer ko boma baza ko continuer rythme na bango yango tozo ko senga na ba congolais na bande ko na biso oyo baza ko bazaki na IDPS ba tiki makamba politiki ba komi na makamba muziki o botika ya beta botika fali boye ba tika muziki mabe lelo oyo IDPS basali réunion na mboka baza ko senga balongo la Jolino makelele ministre ya communication bazongisa mende mende oyo azalaka kolobake batu babomi bango te tango batumbaka siège ya IDPS mende abimaki alobi batumbi siège te ezali accident eyelaki na centre ya IDPS ata ebembe moko ezalaki na kati te lelo oyo bino bata IDPS bozoko reklame mende azonga ministre mende azonga koya kokosa bato mende azonga kolobake bato ebolobio na maluku ba force commune ezali nango te botika kolanda ba bato baza kokosa bata maboma botika kolanda bino bata IDPS bokomi kosenga mende azonga aya kokosa lokuta eloko eko boma mboka na biso ezali IDPS ememi mboka na libulu donc mboka ezali vraiment susu na ninte lelo oyo mai mama moseka kosilika mai na vila Kinshasa bakomi kotinda ba citerne bato baya kosomba kamai na citerne parce que compagnie régie des eaux bokabela ba sénégalais compagnie a SNEL courant ezalaka te bato nyonso tout bakomi na ba groupe électrogène
Or, na groupe électrogène wana pochaka fuel, essence, ebi misaka milinga. Na solo wana, bozoko respirer, ezoko pesa ba maladie. Ba groupe électrogène, ezaka malamu te pona santé. Donc mboka, ma ezate, courant ezalite, biloko akolia ezalite. Ba biloko bosombi ba Thomson wana, e witi na congélateur na poto komi na Kinshasa, bokamati bo fongole yango. Allez, bokati yango ndambu ndenge bokomi ko tekisa lopele, bo tekisa libumu, bo tekisa mutu, sima nango oye ko tika la lobby, boye susu boye ko teka. Donc bato bazo kufa na ba maladi mususu oyo boye bite. Boye ba ke awa biso na poto eloko eza congelé, bazongu sarango susu na congélateur. Soko bimisi ochaki mbisi na congélateur obimisi, soki possible obimisi yango foko lamba ngo kaka jour wana, kozongu sango susu na congélateur te po kozwa maladi. Pour que mes bactéries, ma malade mousseux. Les lots au toyo qui consomment au kaké, au bas chinois, bas salaka, soki na katanga, bas kenda qui vacances, bazongi, au bazongi na fièvre, bazongi na maladie, coronavirus, gouverneur, azongi si bango bazongi na Chine. Est-ce que bateau va venir en avion? Bateau, place bateau, bas yambaki bango. Est-ce que, donc, babilo kouane dos tout, est-ce que vous contrôlez en côté? Les lots au Félix. Amemi mboka mubimba na se ya mabile. Biso tozo kosenga. Kulutu no wengwa naza kosenga. Conscience ya ba Kongole. Bobo banda ba operasyon to yebindako. Ba operasyon to yebindako. Ezalite ke bo zela. Ke on politika pesa modod. Modod ese pesa manangu bandakala. Ezali prene vous en charge. Ba ebisa binobo zuzwa en charge. Mboko yo bana baza kotanga te. Université tu l'élo ba fongolité bana ba école bo ba kina bino ke boko futa minerval te ba école wana ba professeur na bango bazo futa bango te donc éthically kaka ke soulèvement populaire faut ba préparer yango congolais ba bima na eloko ba bengi distraction ya musique ba distraction abuzo ba ya ba pasteur to zwala na objectif na biso moko ezali bango ba komi kolongola ba biloko ba bengi ba trace i politika namba komi koboma ba tonae akoboma Delphin Kayindi mabe akoboma Lukaku mabe bakangi lelo general Kampete bakangi general bango nyoso tu baliaki na bango nyoso tu bakokufa elongo me peuple congolais tokoki ko continuer te toza la bowumbu ya ba Rwanda na mboka oyo ba koko batikeli biso soki tozo ko sala yango te. Ce qui te bandit soulèvement populaire, te, eza lokola, to komi complice ya mabe oyo, ezo ko salama, na mboka na biso. Po to komi ba bolole, ba wande ba komi ko sakana na biso, yango tozo ko senga ki conscience ezonga, to kota na système mousous. Système ezali sou te conscientisation, sou si to conscientise, système ezali makambofo e banda na mboka, il faut to benga na ba wande nyos. Lelo oyo na utikotala na chaîne na bango, papa oyo ilukamba, abengi si, oyo tozo kubengi sa bato, oyo bakoti sa kabambongo, toko banana bata badwane, boye, nani mokonja duane, Rugwiza. Rugwiza za nani? Rugwiza azali Rwanda. Rugwiza za nani? Rugwiza ye mutasala double comptabilité ya duane. Soki ba Rwanda ba bepi biloko na bango na matadi, bango bazana prix na bango ba benga kango ba prix préférentiel mais na matadi yo congolais soko sombi mutuka wa 2000 même 2000 livres o memi yango na matadi kuna ba ko katela ngo susu 3000 livres okomona ofuta 5000 livres pona nini mbongo wana ezoke na maboko ya ba Rwanda donc lelo oyo mutu ba bengi Rugwiza ça fait 15 ans aza mo konzi ya douane et loko Rugwiza aza ko sala wana to yebite ba société nyonso bino moko boyoka ki donc avec mukuna mais avec mukuna wa kamnyonso za koloba wana kuluto no ngwanda lobango kala ke ba boma ba société nyonso ba sala ba société na bango lelo na Congo batambongo tozalaka na bango te tozalaka na ba kisombe ba lusakivana tozalaka na batambongo tozalaka na papa mbemba saulana lelo yo batambongo bazalaka te ba seti yale. Lelo yo batambongo bazakate bangono surtout bakenda nango ekoma ya ba Rwanda yango ke siko tozo kusenga ba demonstration yo so se leki ba ekokutisa bat ko tutisa bat ba bitu
Félicitations à bande qu'on a biso nyonso toza na kati ya diaspora mosala kitoko to sale télévision na biso nyonso ya mokili mobimba ya Chine ya Inde ya Bangladesh ya Vietnam ya Arabie balakisi makambo oyo eleki bazo kotuna lobi kute mission ezalaka na Chine bazoloba ndenge nini bakombata bauti wapi bakombata bazobundela nini nzoka nde ba chinois wana bayebaki te ke mboka eza okipe ata bayebi yango mboka na biso ba minere nyonso tout bato bazo kosoka yango baza kojouir na mgo banani ba Rwandais lelo oyo central nyonso tout ekonomi ya Congo eza na maboko ya Paul Kagame. Code babengaka na mboka code minier ba minere nyonso mboka na biso eza na maboko ya famille ya Kabila. Donc yango moni bango batingami wana bango bavandi wana na ba sous-traitants na bato babengi Soriano Katumbi ye taza na ba camion na ye oyezo kobima na Kasumbale se bimisaka ba minere mikolo nyonso na nzela ya Tanzanie ya Zambie kaka ba camion ya Katumbi. Lelo oyo bomona Katumbi banda kota wana eloko alobaka ezate po yazane na kati ya system. Lelo oyo ba politicien nyonso ba decevoir biso ba Congolais etikali na biso kaka ezalike bino moko bomona ki awa ndenge na Bercy ba français ba tchaki ba benga kango ba bataillon ezalaki 4 bataillon woye ba ke bataillon nga daza militaire te mais ba bataillon ezali na ba plus de 150 personnes do ba tchaki plus de 500 militaires na ba civils pour concert wana beta mais na ndenge kaka ke motema nzambe ndenge kaka ke molimo na biso milimo bakoko na biso bazalaki na biso yango bomona kiki bana bazalaki sosu na position te wana tokobenga ngo violence te wana tokobenga ngo ba argument ezalaki te yango monike faleka ka pari wana pela moto faleka ka milinga e mata se ko milinga wana mati e pesi pitaka ni na Kinshasa po ezalaki complot ya ba pays mine mitano ezalaki OIF Organisation des luttes internationale française, il y a francophonie. Ezalaki France nakati, ezalaki Rwanda nakati, ezalaki gouvernement ya Chilombo nakati. Bachaki mbongo ba mimi ba tubayaki wana. Mais loko yo bano basali ba biloko wana, baza bano yo ba botama awa. Bana oyo bana ya diaspora. Yango moni tango bakangi bango, kuna na Kinshasa basali fête. Oh bakangi 51. Bango wana bakangi bango. Bako zongi sa bango, ba zongi si ata mwana mokote. Po bana wana baza ba lobi ke biso tozo bunda po na mboka na biso. Makambuzo sa mboka na biso eza malamu te. Donko, yango mwoni ifale kaka tozi ki sa babilo kwa. Lokwa toza na poto, bana babimi. Bana babimi, puisque awa pe, ba mitu kawana so pli de 200 voiture boy. Nyoso tu bako futa ngopo, awa assurance. Po na France, oza na mutu kafu assurance ezala. Na kaya mbeba, assurance na yo eko jouer. Lokola bango ezali kaka assurance sur ba véhicule wana sur ma mobilier ba bengaka. Donc assurance muteke futango na ye wana fani pupa fani tantine fani ako futango mais ye peso ka jo ki assurance te ba kolandelai. Donc biso awa mosala wana se salami na ba télévision ti na Inde. Ba télévision ya mokili mobimba ba moni problème na biso. Ezala ba américain ba moni problème na biso. Sikoyo bango bako changer pe système baza ko changer système bako sa système nini e bako tinda bato ba ya kolobake tolingi to solola entre biso ba congolais puisque bako tcha bato wana bako uta Kinshasa ba msusu bako zalawa lokola ba o ba bato ya IDPS ba komi na bango bato ya système a Kabila po bako linga te ke système wana ko ya po Félix na famille na ye baza ko lia. Bino boko boyoki kolo yoka waki famille ya Félix bakomi koluka ba minere mais famille kuta Félix te ya moto ba bengi ye Nyakero Nyakero azali tuti rwandaise yaya na ye comme na ye John na ya ne msusu didie ba Nyakero wana bangonde mtu baza ko forcer bazwa bakomi na ba mini kuna mikolonio surtout na leki ya Félix Tshilombo comme na ye Christian bangonde mtu bakomi ko kende koluka ba minere na katanga kokota kuna kuluka babilo kwana po bazwa mbongo po bango bayaki na lokoso mbongo mama Marthe atinda ta mwana na kelasi te
bana na enyo so mitano ya mibali, ata moko azana diplome d'etate, donc bana ngonyo so tu, bazongi na Kinshasa, po basa la ba predation, bake no kuluka, koko ma riche. Mais bako zo richesse na bango, na kote kamboka. Mais nyo so tu wane zali ki biso peuple congolais, tango na biso ekoki, oyo ya ko banda ba opération, oyo ya ko kote la bango na bandako, bota la bana ya, oyo ya université, université ya Kinshasa, babenga kango colline inspiré bana wana baza kolela baza kobenga Kabila Zonga, Kabila Zonga Félix Abomi Mboka, Kabila Zonga Félix Abomi Mboka, ata ba nyama zamba, ata ba ngulu ya zamba, jamais bakoki ko senga Kabila Zonga, puisque Kabila zali Zonga na Rwanda, Kabila za Rwandais, hein? Donc bana wana tangwa Mobutu boza komona ke bana ya université ya Inaza, université nationale ya Zaïre, bazaki ko telemela, bazaki ko sala ba marche, mais lelo oyo, makambo nyonso tu ekoyi na mayi. Po na nini? Po IDPS azwi pouvoir, IDPS alingi te ba Rwanda bakende. Yango sikoyo biso tozo kosenga, il faut to banda ba opération to ibindako. Il faut Congolais azwa conscience ke mboko yo ko se libérer na biso moko ba Congolais. Yomoko mwana oyo zui conscience, yomoko ko interesse baninga na yo, po bo kende bo libere mboka. Ko zela te mondo de uta bakondi. Ko zela te ke moto ya koloba na biso ke, non, bo zala, bo landa mondo. Mondo de zate. Mondo de zali kaka eloko esala maki na Bercy, ke balobi na biso, ke bolinga te, bo ko manifeste te, oya ko meka ko, pefe a ko maki. Oya ko meka ko manifeste so bakangye, ako futa $7,000, ako kende 8 ans na prison. Mais tango bana ba telemi, tango bana ba komi kubunda, makambo wani osiza haki suste. Yango to koti sa eloko wana, nakati anzoto na biso, ifo to banda, ifo pa to zalaka kabato, to za manipule na ba strategi ya ba Rwande. Puisque ba Rwande bango bako sa leloko, ale bino ba Kongole boye bo koti wana, bo komi kolanda bango. Nako banda ko pesa mbote mingi na mama mosinka limba ya la dame de fer, ce qui tozaki na mamamo seka boye mi bale misato mbele makambo sisi la mbote mingi na libota mamamo seka mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na mama na biso katibo tuli nengwa ndenge pa za ko bunda ko sala ba video ba YouTube makambo ebele faut ko zo conscience poto benga na batoyo po 24 ans ba vani na mboka na biso enough is enough ba lobaka na anglais. Mbote mingi na noko Jerry na libota mobimba. Mbote mingi na noko na biso Robert Anka na libota mobimba. Mbote mingi na noko nanga komanda lwa boshi mutoto ya Kivu na libota mobimba. Mbote mingi na noko na biso Eric Salongo. Mbote mingi na noko nanga Monga Watata. Mbote mingi na noko na biso papa na biso Paul Kaumba. Mbote mingi na vice-président ya Jovin na libota mobimba. Ya Jovin, historien, ba Rwande bazui cour à histoire na bango, tout si tu expliquer ba Rwande malgré tous alaka de 1920 na 1960, tous alaka na état indépendant du Congo et du Rwanda ou Burundi. Yango moni na place on attend ba salaka mission d'intégration MIB, ya bazwaka ba tout ba travailleurs ba kine ko sala na ba mini ya MIBA, ou bien ba kine na Katanga, ba yaka depuis 1920. Yango bomo na ba Francis Kalombo wana ba papa mama na bango ba papa na bango ba yaka wana ba François Mwamba nani oyo ba bengie na kombo ba Rwande ba tondi na kati ya gouvernement ba yaka wana ko sala wana me ba yaka libela yango monike pona ko bata mana bango na système ubwenge ba Rwande ba changeaka ba kombo yango tozo ko mona lokola ba masako ba professeur masako ba te bele bele tu yeba kapa ngo na kombo o Delphine Kayimbi nzo kande za ka kombo na ite kombo na yeso ki Paul Gulgiro King so ki ninkili gregiza donc ba yaki na bango ba okipe na bango ba kombo te mena kata mitema na bango ba linga ki mboko na bisote tala mama ya mwama uyu avanda kana mo awa na banlie parisienne mama ya Francis Kalombo donc azakane tuti rwandaise. Mais Francis Kalombo bino na kin bo benga na kombo a solution. Ezali mawa, ezali soni mingi. Yango toko pesa mbote lisusu na papa na biso oyo éclairer boussole oyo tozo kolanda kuluto no ngwanda. Batono so na Kinshasa ba komi
ce qui m'a dit un discours qui est Rwandais, qui est occupé, qui est journaliste, qui est un journaliste, qui est un. Donc, lelo yo, ba ebiye, moto ala ki sabiso kombo ya Hippolyte Kanambe. Moto alobi na biso boye, otala mboke za kokende. Yango mon lelo, tem na biso ezali, to banda, na kati ya victoire yo to zui, na mankama miziki, il faut to capitaliser yango. Capitaliser yango na soulèvement populaire. Il faut soulèvement populaire et banda, il faut que loko ba bengi opération to yebindako. Il faut que loko la biso na poto to si to sali loko. Si ko yo bana Kinshasa bino bozwa rele, na ebi ke bana Kinshasa mingi baza ko landa biso ba king baza ko landa biso ba de kona biso dosta bangonyo soto e penge tout ça là, il faut bo banda ba biloko ba bengi ko tia mal à l'aise na ba Rwanda na mboka na biso. Bota la ba Rwande wana, moto bo moni e Delphine Kayimbe akufi. Tozo zila bala ki sapso e bembenae, boko mona ba kendo kukunda e wapi na Rwanda. Dok boko mona ba biena e nyo swa somba wana, nana koboto lango kaka bango ba Rwande ba kuzo wango. Bota lelo Hippolyte Kanambe, aza kokipe province preske ya munene kuna superfisi ba pesie, pona kotia bangombe, kotia babiloko na ye, kotia na bangando, asumbi bangando, soki kat, kaka bangando wana, akolia, bande kona biso wa kongole, po na, bazo kukompane te. Ba Rwande, ba ye wana, bota la moto orube wa, kaka ba strategi na ye, lelo a change strategi, lobi a change strategi, men biso ba kongole, tozali kukompane te. Pasio tozo komona, ezali biso moko, bana mboka. Tem na biso ezali, siko yo, biso to sali mosala na biso na diaspora, releza na Kinshasa, pona ko banda mosala ya babengi operasyon to yebindako. Operasyon, ba Rwande bayaki na babote ambula, ba Rwande bayaki na babote ya ba jardinier, ba Rwande bakobima na violence. Ezate ke to sala violence wana kaka pona violence te, bakobima. Soki to sala ka loko te, awa na Paris, soki to sala ke loko te, eke konsere le kaka kitoko, balinga ki basa la bemission, balinga ki kolagi san direct, denge fali a beti, balinga ki baloba, to bomi bango, ezaka susute, diaspora ya pambala pambala. Lelo oyo bango moko ba moni importance ya diaspora, bana kini, ifo ba banda ba action to yebindako, na ba province nyonso tu, na ba quartier nyonso tu, ifo ba banda ba operation contre bato nyonso tu, baza ko sala na système ya prédation, na système ya occupation oyo eza na mboka na biso. Mama Moseka na pesi yo maloba. Non vota ni na rezo kata zo kata na kata na. Ah, okay. Merci mingi na ko pona ko pesa ngai maloba na lavio ti e bande ni na suka. Ngu ya oyo biso totali na yango ntango nyonso nzambe aza kopesa biso bokati nguya nzambe aza kopesa biso makasi po tomundila mboka na biso batata na biso bakufa bakufela mboka bazali kopesa biso makasi po baza koyeba mitema na biso bayebi moko na moko oyo atelemi na bitumba atelemi mpo na koyebana atelemi mpo azwa mosolo atelemi mpo akenda kosana baokipa atelemi na motema moko na kanda ke mboka na ngai na koki kotika te okipa Rwande asakana na yango ndenge lokola biso ba mama Moseka limba ya na noko tongo itani na bateko na biso ba mosusu oyo bazali komundila mboka na bango nalandi yo noko oui ya solo na yoki ki bato wana okupesa bakombo lobi balobi moko akufi lobi okuna moko akufi lobi okuna moko akufi lobi okuna moko akufi kaka na bakufa kaka kacha bandako noko foto yeba lokuta ya Rwande lokuta ya Rwande boyebi na mboka ya kuna epana bango na Rwanda kuna epana Paul Kagame bango basinya CPIT. Bosani yango
bato wana ba joue role moko bazali ba rwandais bazali 100% ba rwandais oboko benga anane kombo yo général nane général kombo ne kiminga Delphin Delphin général Delphin Delphin Kayimbi Kayimbi général Delphin Kayimbi aza 100% rwandais na kopesa nano ba journaliste ba bimi lokola mayebo oyo oyo ba koyaka na ba effort ya lokuta oyo baza kozala kana bosembo te kaka pona le kabai ba kinga na yebi makamu me tango yo za kolaba yeba bato mosusu ba yebi histoire ya mboka wana ba yebi batonga ndenge ba kotela biso tango yo zo ya na masolo il faut qu'on y ait banana bi ke masolonga na koya na ngo e kokutana na bato ba yebisa ki liboso to tunana i politika nambe boyebisa biso ipolitika nambe mwana ya Christophe Adrienne Christophe Kanambe azaki kamaladi ya Muzamfu te Muzamfu te abomaki epo amonaki alingaka bomayi ndenge histoire otoyebi yango me atika mwasi na ye Marcelina lokwa Muzamfu te amesana baninga na ye azaka kokenda bango soki akufi ya ekipere mwasi lokwa mama Sifa kuma akumaka pe mwasi ya Rura Desire Kabila akanisa moninga na asa kufa njo kande moninga na azeka na kati ya prison etango alibere mboka akena katanga ke komona moninga na ye azongisi mama Sifa epa na mobali na ye mobali yango tebite soba bomwa ye pe ayokana kate etango nani Adrienne Christophe Kanambe tata ya Hippolyte Kanambe ayeko kufa Muzamfu te Laurent Désiré Kabila pa musu baeba Muzamfu misu benga kanga na benga kai Muzamfu te Laurent Désiré Kabila a ekipere mama ya Hippolyte Kanambe azwa bango ye mutabokolo ki ba Hippolyte Kanambe nano wana Paul Kagame akomi nano mapinga te bazako azako yekola soki musala ya kisoda kwa na Amerika il faut to meme pa l'histoire ya bana mboka ezala lokole zalaki totika satima aye kobala mama ya Hippolyte Kanambe abokoli pourquoi Hippolyte Kanambe bako benga yeke mwana oyo nani adopte ye Muzamfu te pourquoi babenga ka ye mwana ya Laurent Désiré Kabila adopta ye adopta bango nyonso ndenge bano ye Marcelina mwasi ya Christophe Kanambe abota bango me nazoko kamwa histoire tozomela bato tozoko bebisa fotoza na ba histoire ya solo tango ye ayekobala ayekozwa bango elele muzaza koya ye na bango ayena mwasi wana me toya koyoka ke tango nde esika Paul Kagame ayekosala coup d'état ba president oyo azalaki liboso alo abengisi ba ndeko na ye batuti na bosani parti na ye nde baza kobenga bango nyonso bazonga ba Hippolyte Kanambe alongo sikoyo na Tanzanie akei kuna ponoko na James Kabarebe totika kochange ba histoire ba ndeko na nka ezali mabe soko yebi na siko wana te leka pungwa nobe siko yo yebi nde Hippolyte Kanambe aye kokoto noko na James Kabarebe baye kokoto na musnanina na mapinga ya bango ya Paul Kagame na ebi te pande kona biso na tango makambo eza ko bazo mu sabiso ba photo ya Hippolyte Kanambe bazo la sabiso ndenga za ki garde corps ya Paul Kagame ndenga za laki na mapinga ya bango ya ba Rwandais kuna na ebi te bande ko ba ko ya koleka ko beta histoire na ebi te soki ba yebi te
yango papa ya ipoiti kanambe ase kwa ki nde azwi mwana na yeye ko pesa yena Paul Kagame bandiko na ngabole kila bisu boyi sabiso histoire po histoire komi kobeba pwe komi kobeba yango papa ya nani ya ipoliti kanambe ase kwa ki nde yeko zwa mwana na ye na oyo boko benga ye oya kufi général comment les autres m'ont gambaya mbaya kaka nako Delphine Kayimbi Delphine Kayimbi c'est là que matango na papier na papa ya oya ye Delphine Kayimbi to yuki swali na ye na kati ya papa ya rola ya nani ya politika nambe te to mona ye na ba photo te po photo balakisa biso ke balakisa biso papa ya politika nambe papa ya nani Laurent Désiré Kabila na oyo nani na busani kombo na ba kwa foto na ngwe mononoko bongo ye tata ya oyo adefwe nani soki Kayimbi ezala ki wapi swani he koma kubima lelo abike ye tango bango ba ye Paul Kagame batata na bango ba swibana na bango bake ko pese pona Paul Kagame akosa alex bango musala sula totika ko bebisa ba histoire ya ndeko wana. Et puis, nani général wana azali mouche. Voilà. Ce qui me saute, yoki montalubi mouche, azali rwandais. Pour ba rwandais mingi. Balata ba kombe ba dekonabise. Ba koma ba mouche. Ba koma ba mouche. To bebi sa. Ce qui na lubi mamukana, na mlanda ki video moko na kotanga te na tombola yete po nga epesi nga motema pasi po bato oyo baye sikasika na bitumba oyo baye na ya verite na lokuta bosembo ezali te mekanano bokotoko nano boyebaka ntango bitumba ebandaki ndenge babandaki kopesa biso ba histoire ya moto ti ekomi lelo oyo tokomi kobenga ye politika nambe ebandaki kaka te mokotya bima eka mbala moko te abike kombo na ye politika nambe abandela ki na histoire abandela ki ndenge ezalaki tinde ayeko koma na kombo ke kombo na ye tata na ye Kanambe Adriane Christophe ye mwana pe kombo na ye Ipoliti Kanambe Kanambe moto ayeko latisa ye kombo ya Ipoliti ya Joseph Kabila ezali noko na ye James Kabarebe abenge mba moko Joseph Kabila alumine il faut qu'on dit ma kombo et si carro na bango bandaki wana e muza mvuta zo ko tielo kola mwana na epo mwana ya mwasi na ye kwa to ko zo be bisa ba histoire bu ko beta ba histoire ezanga moto ezanga makolo vraiment nga na bakabi elo nga moto ezali mbelite po to za ko be bisa ba histoire na leti wana ndoko bato yo balobi ba kufi kufi ba genero wo ba nani wana ye ndoko bato wana na yebite Rwande tuchi to ba Rwande tuchi bazali bato bako ba ye ko botola biso mabele ko posa na tabi ki na mboka na bango se pays ezalaka te ba sinya yango te bongo so kitamo so ya hoka kampala moko balobi kaka na semaine moko na babomi oyo oya kufina ndako oya kufina ndako oya kufina ndako e bongo so ki balimu si bangolo kwa balata ba kombo na biso tanga ko koma kuna longo li ba kombo wana komi na kombo na ye nani azaliwa pirora kunda azaliwa buko biso tozonga kana ba histoire ya simate kuna nini biso bana mboka toninga kosonga nalo na histoire ya simate poso ni kambo kwena modela na ozongi simabia tozwa ku oyo lora kunda ye wapi lora kunda babaka bi mwana ya kivute mwana ya roi mwana king obuso na mboka na soto binga ka king te batu bayela biso na kombo king bango ba vitara kamelela biso to benga ka kaka kumu ba chef kutimio bayela biso ba mindere me biso moko to benga ka bango ba kumu wapi lora de nani lora kunda aza na mboka na bango kuna na Rwanda tena Kigali ayaka ta msusu pe ayaka pe na mboka na biso na ya kubatama pe azongi azonga na mboka na bango kuna eske kuna na babenga kaina kombo na ta msusu babenga yeta msusu na kombo na Rwanda
Peut-être que la lata moka kanabitu bakuna zena kombo na emoko. Noko biso to koste tukate batona bayela kabiso no akabayela kabiso lobi lobi awa. Ruberwa kufi bamusuba lobi rubera penza kufi. Akufi penza kufa ki sur place. Awa tozana na fik d'ici dawa ebebene zali awa. Lobi lobi. Mokati mboka na biso na ko. Na ko. Mutaye kupana na mboka na bino. Aya pe avandi pe akata mboka na bino. Tomoni ye. Na bande kone ba tuchi. Ma oyo tomoni ba mona kati ya ndako ya biso. Ba ya kolobela kuna kokata mboka na biso. Rubela na ki. Ba tuba le ba tuchi. Mboka nyo na kote. Noko biso biloko wana. Ngana ba katango nyoso. Take mokonji na biso president Honoré Mbanda. Soki likambo kwe, soki na yo ki ya kosoli te, ngana ko kosola te. Poso ezali ya bosembo, ukumona koleka mbangu pona koyebisa bana mboka. Ako linga bana mboka babeta beta munoko te. Ako linga bana mboka baloba lobata kumima mbangu pona koyebisa bana mboka. Take ye, aklobi te, akosoli te. Ngai, na kubanda kuluba yango te o babobie, bakufi na ndako, nasali kuna te. Po batu wana bayaki na lukuta, makambu na bango nyonso ezali kaka ya lukuta. Tokoto na distraction na te, batu wana bako ya bisuna ba distraction ndenge na ndenge. So ba moni disbalie na dikambo, oye bako ekotia bisuna distraction, so ba moni abike bazi esheke, bako lukali kamo mosusu mbango, bayeli bisuna yango, po tokoto na distraction na tokoma. Akufa, akufa te, eba ndiboni bisuto lobela yango. Daye mite basali bisuna loko ni. Parande ki ba okipande ni bazako mwona biso ba bolole. Akufa te. Etali ya biso nini poto banda koloba. Akufi na ndako. Bonaboyo. Basala kie ba komplo. Felisi Chilombo. Ipolitika na ba zoni nga anomine bango nyonso. Po abazali ba temwa jena. Etali biso ya nini bando konanga basali biso nini. Jango na ndimaka likambo yo. Ya jovia lo bakabi mama moseka. Ngai na kondimaka kaka mkolo yo ngana komono ke nyoso bine bolo baka bako kangaka bato wana. Bako sala kabolo. Nde na kondimaka. Eta ke ngana mon na kondimaka te. Po biso tozali ba bolole. Tongika makambo koloba tozonga kasibate. Eske miso pensa ba na mpoka. Tukuka kukosula likambo ya bato wala tutanga bakombo ya bato na munoko tolo bababomie. Ezali pasi. Ezali mbawa bato konaka. Efato sosolo. Tala ibaka tali kambo tozena mba nibako tisabiso distraction. Tala likambo mokonzi president Honoré Mbanda uti koloba. Oyo bando kuna bisu kwa na babembi, kuna na bafururwa, kuna oyo babengi si bango, po basala likita, po basinye mikanda wana, na mikanda wana, tango ba oyo balobi, metango bako sinye, bako longula kaka lokasa, lokasa oyo bango basinye, bakisi na kasa na bango, batindi yango na Union Européenne, bakiko la tisabike, talaba na mboka penya bakolo mabilo biso tozoza nango posa, bango basinye. Ezali kamuko munene bate konaka. Boko bino kanisi makambo na bato na bakolera bino na verite. Rwande ndeko na bango akufi. Balo bango. Bola kisabi so banda bakoto na mboka na miso 18. Bola kisabi so. E brwane ni na kufa bala kisabi so. To balo bila kayango. Bila kasi bakufa kate. Bakufa kaba mima kabango. Eske bitumbo babundaka na kivu kuna. Rwande ya soda kufa kate. Tuchi ya soda kufa kate, bakufa kaba mga kakola kifate, balekisa kabango na ndenge na bango, babutu, bakeko kunda bango. Bakila bango na mboka na bango kuna. Bango jame bako kiko tika ibembe ya ndeko na bango, meme soki banigiko sala yango, bako kiko tika yango te. Misu tokoto na distrasyo wanate, tulandali kambu minenu yu bato yu balingi, bako sala nyoso, pona bolole na biso, pona bozoba na biso. Soko moni ba Rwande ba tuchi ba bimi ba komi ko bima partout. Pona kosaka ba marche po ba deklare kakao, ba biso ba nyamulenge, ba banya Rwanda, ba ni bako ba Kongole bako buma biso.
botala loko bango baza kosalisa ba mosusu na yoki kuna na na mboka oyo ba na bosa su kombo ya mboka yango ba kosala manifestation kuna ba ko babike ba musuku tu bayebi ata Zaire te ba chata makolo na Zaire te bayebi ata Lingala te bayebi ata Français te balobaka kinya Rwanda na munoko ya mboko bango basala kana poto na bosa ni mboka yango. Mais tant de gens qui ont fait la manifestation pour déclarer pourquoi il y a des gens qui ont fait la manifestation pour déclarer pourquoi il y a des gens qui mais il y a des na banco et c'est ce qui est le plus important. Tout le monde distraction ya a des gens te to des gens qui ont kala des gens to ont wapi la gens qui la fait des toza koyo kabango te mozito abote libilo ka ndobo kaka tokomi liboma lelo mozito bandati na lelo aza koloba lisusu tangu toza koyebi sabino alobike bato wana balia na bato wana bavanda na bato wana babina na bato wana basepela na bato wana bachola bibembe ya bandeko na bango na baukipa bakosala ka eloko ata moko te. Distraction ya pamba. Mokomona ti so tovani boti, tokokoma ti 2023. Kaka bo. Bako yaka o bopoto. Proge Amerike. Kanada. France. Conference. Ya nini. Bandeko nangai. Ya nini pona nini bandeko nangai. Mboke yebani polele boyo. E yebani polele ke mboka na biso bali ba botolo biso. Kaka bande ko na biso moko ba kote ka mboka ba kote ka mabele. Ke ba pesa. Ba mwante. Eske sala kabino pasi na motema. Eske ongana lubaka tango nyonso zuwa. Zuwa. Eske toza la kana zuwa? Paske li kambo ezali yo kola zuwa. Ezali yo kwa mutaboto liyo mwasi na yo. E atuye liyo mwasi likango na yo. E yo memi epena likango na yo. Njoka na sima yo kukena na mokongo ya baluki ya keko. Akomina likango na yo wani. Kuzala na zuwa. Oku ningata kutu kumona yete. Ukabwa na babusu ukabwa ni libele. Obwepe mwasi yango. Obwepe muninga na yo wana. Koma biso toko lata zuwa ya mboka na biso te. Oyu bako botolo biso mabele na biso. Na ko. Batango pe bako botolo biso mavandi pe na kati ya kisasa. Mavandi na kati ya kisasa bazako sana likita. Pona kukata mboka na biso. Tozali kumono bango. Esa nisu swa kubomba na te. Félix Tshilombo bolobaki président na bino ye ba nomé ye ko wana zoko kenda ko kwangaika ka koteka ka mabele po azwa mbongo famille wana bande kunanga ye photo ye ba famille wana makila obana na balati famille ya Tshisekedi e bandi ye moko na tata na bango makilo eza na bato wana eza makila ya bana mboka. Ko tata bandi, kote kamboka na biso banda kala. Tata na bango, Etienne wa Mulumba, ya mama bele, akoto kompro ya mboka na biso banda kala. Ina lelo toko soki totali paso biso toko tibuni. Ezali tata wana, moto banda ki misepi mibale, moto banda ki ba parti, moto ko na moi ako finga président Mobutu akosala nyonso kotene misa komisa ba manifestation na ba 4 du matin ba 3 ba mama ya baluba na ba drapo na bango na moi asali ya mona butu ake komila champagne na président Mobutu atakuta bike Mobutu azalaka koyebisa ya bike yo sala bongonga na pemaka yo kindaka osala kandengwana me elongoli peye elongoli na pouvoir e bomisi peye. Ata koya zaraka kolobabike, nga lo kwa na vandi, yo kenda kuna, yo kenda kosaka ma manifestasyon kuna, yo salama makabu kuna, nga ina vanda tango yato mila champagne. Eske mbuta zoi batabike, likambo wana,
soka na soka ko balukela ngai mabe leno to suki wapi bana na ye sikoyo famille na ye ya bana na ye na mwasi na ye ba teke ni so mboka to za ko tala mangu na miso vis-à-vis to soki kaye ata ko to zali ba soba na modelo na soka za kina ba mboka mosusu felicity mondaze susu na bomoy même maman na ye même bana na ye ba te kuna mangu za to soyo ka mosusu ba sa boma bana na ye to ba sala nini na ba mboka kwa barabe o to ko mona ko polele keko bala rwandaise rwandaise bande konaye bakomi na mboka mso to beta kalisolo nga pisaka nga kanda ko beta kalisolo nyakero bande konaye bazwi ba petrole bande konaye bakomi kozo ba kompani bo to komi babono to banda kaka ko beta metant to zako lo babango e sa ko sala bango pasite ndeke to zaki ko beta ya politika na mbete ya ko sisa na asali 18 ans tobanda ko bete ya mobile nini pasolo to le kaka nyakero kona akomina mosolo ebele nyakole bande konaye ba komina na ba petrole nyakelo bande konaye kuna na kandanga basui ba minere na biso ba minere komina bango ba ni tokosa kaka ko beta boyo pe bango basali ko zwa basali ko sala e ko swa bango te ko sa bango pasi te basala biso ba kongore nga na kobenga bino basayi kwa te soki omoni lelo resista etelemi na kati na Europe to na diaspora bana oyo batanga tango ya mikuto bozoyoka bamosu bakoleka bakoabina kokisi soswa mpeza na kokisi soswa 5 ans bana oyo batanga tango ya mobutu bato oyo bayebaka valele ya mboka lokola batata na biso lokolongo batango na bango na bino banokotongo etani botiki boye na bapoto me botanga bauniversite na tango ya mobutu yango bosikolo toboye babike bana oyo bokobenga bango baresista na kati ya diaspora na Europe eza bana oyo batanga na tango ya mobutu bayibi falere ya mboka nzambe Dieu merci baya na bapoto soki te koya na poto te na mboka seke ndaki etopesa pe chance topesaka mokako swa totiaka tata na mabondeli mikolo nyonso tofukamaka kobelela bakoko na biso na kombo na ye soki yazalaka te soki yazalaka te bandeko na ngai mboka ebeseli etikala pepele nda tosomesani na barwande nda tosomesani na batuti ndokwa biso tozwaka babolole moto ko asa alobi monoko na yo moto soko alobi lingala alobi swahili alobi chiluba alobi pe francais okomisi ende okokontrole te kotala na mboka na biso bilongi bokomona kukulukukulukukulukukulu meme nalamuka ngana baka polele nalamuka tuti Rwanda zali na kati ya lamuka boye balata bakombo ya bakasa ye Rwanda tuti akoteli biso na makolo lokola malengi partout bazali tona nini tomituna nani ebanti boni yango mboka yango balobiki moki suka molongo oyo balobaka na bazala kobala biso suka molongo suka molongo suka molongo yango yangoyo mino bouta na mboka na bino boya na mboka ya batoke biso tozwa mboka ka na ko bapesa biso mabelana na ko tozwa mpe na ko ekoma ya biso bomona wapi mpe totikela banko bantoki yango basali bengine bamfata mukubwa president Honore Mbanda aitutumia tu muuvi kidoko banduki yangu bafololo
banduki yangu babemba, banduki yangu barega, bulongo ile iko yetu, mutatetemekea namuna kani, ile bulongo iko yetu aiko ya batuchi. Nyibu na bayua mzuri kushinda bantuketu baingine. Uisho naka wapi mtu anakuia kutukuti, anakuchinjia ma, anakuchi, anachinja mama yako, anachinja baba yako, anachinja bantuki yako, wana bakia upeke, mtu anakia kuambia sema, vwala mie sasa hivi, nakuya, tuikale, tuongee, tusumulie, mie na nye tundikale hapa hivi nakuhuya baba yako na mama yako, wewe unabakia wewe peke, tuikale na wewe, mimi nikamate shamba baba yako, mimi nikamate nyumba baba yako, ikue yangu, wewe utaikala ta nyumba ya nyuma. Unaitikia vile vile. Hii yenyewe batuchibe kwa kitafani. Bana tuchinja bana tuua. Kama tuna leo tunaona tema leo hii bao njoba tu. Biko kwa kichwa nguvu mambo bado kitu njoo balikuwa kubatumikia. Muuvi president Honoré Gbagbo ananitumia. Musifanya ta bamikanda ile babarua ile. Yenye mutasema na babu taongea na bao. Kao mutafanya chodo dialogue. Mwikare na banye bananuya ba mama yenu, ba baba yenu, ba teta yenu. Mwikare mufanya dialogue. Mwikare na bao fazi moya. Ahafu unaongea nye na bao. Ile barua nye mutasinye. Bao abana uba ya baba inye butandika ya kusema sema ile, tunapenda hivi, tuongee hivi, tunafanya hivi. Abata aina tamana. Kitu bao bimba napenda, kini nye bao biko ne kabisa kwa kukamata. Iku ile barua ile nye butatia, mikono yenu nye butasinye na Francine ya muna basemaka. Barua ile njo barua ile njo batakamata ile barua ile, banachanganiza na barua yabo, banabemba yao kuoni. Asima angalia batoto ya mungini, banasinye, banaitikia, banachia mikono yabo, banaitikia kutupatia shie, bulongo inye shitu ibalomba. Usipime mkubwa president Honoré Gbagbo nasema, usipime kuchia mikono yenu, usipime kusinye ata kitu ata moya, mukatale meme ata jaroge, mwisho naka wapi. Mukatale na dialogue, sima sina nya tutafanya dialogue. Ifo sina bao tumalizikane. Ifo tumafukude mungini yetu. Muangalie batote ya Bulaya. Mutuangalie si huku na muna tukwa pika na vita. Leo hii mambu ya baresistaba kukwaka kusema. Mebale batu baliyua sema baresistaba iko. Baresistaba iko pika na vita ya kuli ya kuandama batu bali. Melewe inakuwa kutoka ukinyo ya mingini ya bazungu kiingereza banasema, barabe banasema, itali banasema, bafranse, baberji banasema, chiluga yote ya mingini banasema ke ba resista, banakatala miziki, banyebi kwa pikana vita mambu mingini yamu kama manuita resista. Seki inaonesha sema barezita na kuwaka banyake banashimamia vita mungini yabo batu wengine bataku kukamata mungini yabo nchoo banabaitaka barezista. Leo banachikia yao. Tushimamu, tusingie kwa distrasyo ya bale ya sema huu banakufa. Hata baka kufa haituangalii. Hatuna tatu kusema, hatuna tupitake kusema mambo yako kukamata inel. Deze ya kusema huu, banakufa hivi. Eh, hey, ilikuwa hivi. Eh, hey, bali mfanya hivi. Eh, hey, ipolitika nambe iko baua mambo shirikane. Hey, tuangalie. Abakule, abauwe, abafanya mune. Hey, tuangalie shi tuko tuna njia moya ya soulèvement populaire tu tubandame batu bale. Buangalie sasa matefa yule namuna naturalisha siye. Mushingisi sasa muna echenye wa mwumba. Echenye wa mwumba ituralisha siye. Mushingisi. Unaona muna buna ikala. Aiseme sane tena. Kitu hata moya ifanikane. Kimia. Haafu tubu kwa sima uwa champia de bemba. Mana yuana. Uwa champia misi na mutayo ulo. Nani zambia uwe.
Oh Jean-Pierre Bemba, anafanya hivi. Oh bote miko tu na muna moya. Bango bote miko tu na muna moya. Bale batu banakula na bale batu bale. Abata fanya kitu moya. Banduki yangu mushimame mambo tu bafukuze batu tufaye soulèvement populaire ya kubandama bale batu bale. Unaona namuna bakwa kutoka nje, banaona simi inakuwa nguvu. Inakuwa makali. Wakati ilikuwa sema bana alikuwa baikuwa kabisa na kufurahia sana biko kamata mwingine. Uliona baikuwa kutoka ka? Uliona kama baikuwa kufanya kama group yao kutoka sasa sisi tunapenda hivi mtupatie hivi bosi nyewe haikukwaka me banaona yeye batoto ya mwingine. Yeye batoto ya bulongo ile unasema atutagawa bulongo ya bateta yetu. Bulongo iko yetu tutapikana mpaka mwisho. Unaona namna banakuwa Jema tusimame, muuvi nye mpresidono ulingwa ndalisema jana. Bushipime, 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 ata, ata, kuchia bilole yenu. Kusinye barua ile. Bukasinye barua ile, nye banye bunaujisa bulongo yenu. Sani kwa sinye, bulongo yenu kuenda. Banani banaujisa, nye banye peke, nchua bunaujisa bulongo, bulongo yetu. Mambo buna sinye, uisho naka wapi. Mungini, mtu mungini atoke mbali, akuya sema o, businye hapa, mambo sina nye tusikizani, utupatika nusu ya bulongo. Inakuwaka. Tumalizika linabali. Busipime, busipime, presidono oreba nasuna. Busipime, busipime kusinyele babarua ile. Bukatale, malamoya pia tumalizika linabali. Vraiment au ngane halu bana moni papa na bisolo kubota akoti na memanyo mba mingi te papa na bisolo kubota akoti mbote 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 mokozi president Honoré Ngbanda za passe ya oyebi bande kuna ngai lobi na landi mokozi president Honoré Ngbanda na flash ya ila kibiso lobi na yango na seka kipe ne sengwe koto kingana kati ya motema. Nabi voilà mwana mobali azalaka bo. Mwana mobali azalaka bo. Oboti mwana mobali esengo. Oyebi selaka na seki. Na epesi nga lisusu makasi lisusu. Epesi nga mbu yake nazala ndeko mobali. Oyo azako lakisa bokasi na ya azako lobabinga na azali. Mobali loko labino. Na kotike labino te mama na ngayi. Kebobo maye, biso na bino. Ketangwa lobi, ha lobi. Ngape na zena banongi. Ndenge bino yoru polo kagame. Oso kote la, kote la biso. O kote la ngape na kote la bino. Na zena banongi na ngana kati. Vwala tala mobali ndenge azalaka. Bato ya pamba, pamba, oyo, pamba, pamba. Ya biloba, loba. Elako moko bosara, katebo yoka mwana mobali ndenga za kuloba. Bokote inga nga pina kote. Bisika nyo sobino mozali nga pina zali. Ndenge pe bokote la biso. Ya kufitre biso. Nga pina kote, kote la kabino. Nazaraka na kati wana. Nyo sobo kusala na zali wana na kati. Yemi. Papa, nokotongo itani, papa lukulungu, esengo yukoto kinga na motema ya makasi, esengo, tozalamona mubali, esengo. Mbote mkunzi prezida Honoré Ngbanda, ozwa mbote ilongo, nabulunga nina yo, pena bana, pena bakoko, tokulunga ndengolu baka tango mosu, mabiliwa nezali ya biso, ezaba Rwanda te, ezali ya batuchi te, Ezea babukande te, ezali ya biso, tokolonga. Ata oba kutia yo kali. Ata bandekono oba kutia yo bakali, tokolonga. Ba Andrea Tundu, ba mwana bakomi kulela ya. Andrea Tundu. Na kalisi tango wazako lela vike, Felice Chilombo, ifo poteje biso. Ah, na kanisi tango Andrea Tundu wazako lela. Alobi alingi ya kufa te, alingi peko kene na exil tena ajna hii. Wana
akanisi pe na mokonji president Honoré Ngbanda liwe komi na kingo na bango te wana kanisa bikso na yoka kakunde konangai soki na yoka kande konangai ntana komi na makambonga na komi yako yana isiri ya yebi yango bie akubata mawapi wapi yako tambula bao wana nyoso wana na poto ba moni ndenge ba resista ba koma esika nini ba kubata ba wanda la tata perika ngwe kuzaka somu ba wanda bomba na kata bandako soka zera poste la mba kibaki nosombe la e ba wakina suna restaurate ba kutambula kari susu te oui, ifalenda lo babike na kokiko kina nazi itepo ba dekonanga ba zali kuna ba resista ba zekuna ba kosara nga lumbe lumbe nuko kolobo elobi wana sabeti na moto na ya kanisi papa Ngbanda alobi soki na yo kaka ndeko na nganda na yaki kokota na kati ya libulu oyo te lelo ekomi na nga mokakatano liwo komi komona yango na miso nzambe moto ayebaka liwa te liwo eyelaka moto boye ube maladi ata aza kobela tiaka na moto na ye tabiki na kokufa na kobika kaka me moko akufaka ayebaka te ndenge obino obo okoyeba liwa na bino ozali wana uso tambula na liwa lia bango nyonso ipolitika nambe nambe ukolo wa mpombo wana malia bango nyonso alia bango bango kutuwa kutika bango te ya kolia ndeba kongole bande kona eba kubomba bande kona eba kumisasekile na bango te tuchi Rwanda kumisasekile basali te ipolitika namba kubomande akobomande ba kongole po kongole akokanga motema te akobimisa yango me tuchi akobimisa te kwa ezala ki bila ya bangu moko batuti ya kubimisate lelo yu tosuki wapi wakomi kulela bamususu bakomi suki atanche tekbe setuka bako zona ba krizi kardiyake ndeko bo mabango liboso bakomi kwenda kulala bisika oyo asengela ki kulala te toalete akomi kusumba na kati ya ndako babomba ye na mwa kuku kusumba kakuna na kati ya ndako boko zuwa yango oyo bino bosali na kati ya mboka bosuteni mwana mobali wana 18 ta bako boma bandeko na bino bako sasandele ya tundu mokimo yo watu bomi mboka na ye bebi bandeko na bako kufa ozali kuna mafu mafu boma bango politika na mbelia bango biso kutu tozali ata kuna te toko yekila bango bamawa te ozwa mbote mokuzi mbote pana papa na biso Jerin elongo na libota na ye mubimba mbote na mama Katibo tuli elongo na libota na ye mubimba mbote na noko tongo etani elongo na libota na ye mubimba mbote na papa na biso Fredi Lukolongo ozwa mbote elongo na libota na ye mubimba mbote pe na papa na biso ya Jove ozwa mbote elongo na libota na ye mubimba na suki wana na zongese lio maluti. Merci mingi, félicitations Mama Moseka Olobi Ango, omoni na ngaki na lobaka ke loko moko concernant le kuta ya ba Rwandais na changement ya ba kombo na bango po kombo esala ka bango lokote objectif na bango ezala ka mosusu bango bazali na objectif ya ba prédateur baza bato oyo babenga ka bango ba yepo na ko yiba ça veut dire babiloko neti biso ba congolais ba griffe kolata babiloko bango bazawa na te omoni tuza na bango civilisation presque mokote bango basante ngona te omoni solo lobi wana na zuba ka 2 minutes na pesa noko nga a pasinza makita olobi ango intelligence na biso ba congolais bande ko na biso mayele baza kozala te na komba ye mona ni sikoke memo isala maki wana na kati ya ville à Paris soki bato ba leki wana ba botama wa te bazwa ka conscience wana soki to tika ke loko wana ile kaka beloyo esili beloyo to sambwe tala lokuta na bango mama moko kombone ezali na ebite soko boyebie kombone ezaki madame Odette Maniema Crepin mama wana azalaki alubaka wa botama na 1973 mama wana azalaka vice consul ya Congo RDC na mboko babengi na Allemagne ake kozwa mobali na ye pa azalaka susu na Belgique. Na Belgique ke zo mwa mwa mokia mo ya mobali azaki comptable kuna azaki na bambongo na ya bimisili bambongo nenyo so azaki nango amimi ena Kinshasa mama wana Odette Maniema Crepin kuna na Kinshasa abanaki ko solola na Hippolyte Kanambe et puis basalaki journée moko pona ba minere ya Congo bazolo ksa ba diamant ba biloko to ye mama wana ba pesa ki ye lisusu
jardin botanique oya ki santu. Mais du jour au lendemain, ce qui moana wana mobali, o azala kanaye, comme on a Stéphane de 8, a koufa, a ebi place ba kundaite, soka a découvert ba sekile, famille naye, ba botaye kaka mwana moko na Belgique, papa naye, na mama naye, ba luka mwana na bango, bango ba wante ba lobi, kuna oto ebi place a kendaite, o azala kanaki santo, oto ebi te, o a koufa, boy na boy. Maman wana lega moni ki ba tindi ba luka ye, ba kanga ye po wa samba, ba yo kakaka to kakaka boye, ba lobi o, madame princesse Odette Maniema akufa. E si kakufa, ba ebite. Ti lelo oyo, donc mwaye siko ba belge wana ba ye, ba sika ba kunda mwana na bango pa akufa, ba ebite. Maman wana krespen, yepi ba ebite sika zate. Eza okola moto, tu wana yiko benga, oyo kunda ndinga kendane kunda na na nani na mboko na ngola me mutebuzi Gilles ba yebisa biso ki Gilles mutebuzi akufa mutamone bembene azalite uzomona donc le kuta wana biso ba kongolais lokola tumesana kana ngote yango ezozongela biso boye po biso tubana ko pesa bato confiance donc ba na openga biso BMV po tozaki bilanda landa biyoka yoka. Soko moni bato ya IDPS ba komi na pango ko kumi sa fali ba komi na ko kumi sa même makambo nyoso to boyaki ya miziki ba komi ko sala lukuta ndenge ke ah ba kamati ba video akala ba tina kitesa e ba pengeni ba combattant ba moye yo ba tindi ba equipe na report to vous cela ba moto ba ta ba mo makofi ata combattant moko te bakangi ba ngoni soto ba si ba libera bango nozomo lukuta ona ba koti na mboka. Lokuta monene wana banda chilombo tozo vivre na lokuta na lokuta mboke tambula kana lokuta te. Merci mingi mama na biso mo se kalimba ya vraiment na se pe mingi to pesa na mama maloba lelo teme za ki kaka ki apre ba mama kambo nyo soto sali demonstration de force soto sali il faut to passer sikolo na opération to yebindako to mobiliser jeunesse babima lokola yemoko kabila komi ko effacer les tableaux a efface bango wale tali bisote, me bisonde tozo a courage a kubanda ko efface ba wade wane. Noko langa Freddy, a pe siyo maloba. Merci mingi, noko tombo tani, kubia kotike langa, kope sangali su maloba. Mama, mbote mingi na yope, deko tombo tani, mbote mingi na ba oyo bazo landa emisyon na moko lalelo, moko limbi sa soki na zoko luba, na malembe pona, Mungongo mwa pasi kasi motema esengo eleki makasi. Esengo eleki makasi met eza debordante dans le sens que esengo ezali ya koyoka ndenge mama otu koloba mubali atelemi. Avons-nous encore des hommes comme Papa Ngwanda? Vraiment to mituna soki toza susuna batu mibali ya solo. Balobaka solo na français, bon sang ne saurait mentir. Bon sang ne saurait mentir. Papa Ngwanda, merci. Merci pour na bon mon cœur oyo tchaki na motema na biso na motema yangai lobby. Te. Il a kisinga que je suis dans le bon. Je veux continuer dans le même chemin parce que au bout du compte ata na zate lelo na kufi. Mais j'étais dans le bon. Moi, je suis Téléma. À Kobeta Tola Lobby, mon père a combattu pour nous libérer Moko et je suis fier. Alors, je suis fier de ce que je suis. Je suis sincèrement fier de ce que je suis. Pour nous, je suis fier de ce que je suis. Je suis fier de ce que je suis. Je suis fier de ce ba Congolais on a lingaka. Mbote mingi liboso. Daba oyo nyonso ba Congolais bozo landa biso. Mbote mingi, mingi, mingi na mokonzi ya résistance. Na fami na omu bimba. Mbote mingi na biro na omu bimba na ba fami na bango. Mbote mingi na ba konzi langa nyonso a pariko. Pe ba fami na bango. Mbote mingi ba deko langa nyonso a pariko. Oyo, bozoko bunda, en dépit de tout, bozaka kana, nzela
oyo boponaki bote mingi bote mingi na bandeko nyonso ba résistant o bazo kobunda partout moto na moto na lolenge na ye na objectif kaka moko to sikola mboka na biso bote mingi mingi afin na bandeko nyonso baza na ba radio patriotique misusu bazo tombola mingongo na bango na bangonga oyo pona kuteya bana mboka mama moseka na yoki discours na yoki mo intervention ya papa ngwanda nyoso na lobi pourquoi ou comment bande ko ya ebazo katatoti biloko zo mona na misu lokola makele biloko zo mona na misu lokola ba ba évidence nyoso zo mona na ke batoyo bakomi ozabwa tokangi bango na lokuta na bango etikali kaka to pousser bango bakokwea koma bandeko bazokoyoka te pourquoi bazokoyoka te ezalaka tamusu na vandi bo nazo mituna me est-ce que tokoma balema to nini bato nyusu bana Congo baza maboma to nini mais pona nini biso to komi na maboma wana te pona nini biso tozo koyoka po tozo komona soki tolobi na lingaka papa ngwanda te na lingaka pare kote na lingaka bato azo loba te d'accord mais bozo komona yango bino moko koma bozo kuka ko se faire une idée te kolobake likambo e fait si là koma bozo kuka ko se faire une idée te ya kolobake lokuta oyo fait si là ba exemple nde ba exemple ba to kokoma ba komi to ba ti ba misusu kutu na kanisa lelo ba koko lemba mito zakaka na batu o baza incrédule bato oyo bazo kanisa tozo sala maseki bato oyo bazo kanisa bazo koka kokotola te na mama na ndizo ko comprendre te désolé kanga moto boyebi stratégie oyo ba rwande ba yango mikolo oyo bato musu ba kanzango eloko asika te mama la même stratégie ba aplikaka na Uganda, la même stratégie ba lingaki ba meka na Tanzanie, la même stratégie oyo bazo sale pa na biso. Mais ndenge nini ba ndeko na biso ya ba Tanzanien ba kanga mayele na bango, ba bengana bango pe ba sukisa bango biso tozo kokate. Yango ya biso mitwe koma fele to intelligence comme sclérose cerveau n'a comme sclérosé tomi tout nanan la vie le lot chance ya kokota na ba si ta ba radio et belé la cadre kaka ya koluka tango to prépare émission ya koyeba et lo koni na koloba na tomber sur document moko ya Radio Moko, journal Moko, il y a France Libération. Oyo ozo komona esika débat batu bazoko komisa batu bazoko loba na bosolo ke non les Congolais ont raison. Bongo biso moko ba Congolais. Est-ce que tozo royeba makambo tozo sala? Tokende ko tia lumbe lumbe te. Tokende ko kokosala mobulu na balabala te po toza bato maboma tosalaka mobulu mpona likambo mabele basalaka nango batergivesaka te likambo mabele eza likambo mabele babundaka mpona mabele soki tozokende kondima bariske bakasier judiciaire bandeko mosu ebeba na kobundela mabele. Pourquoi pas te trouver solution une fois pour toutes
Poto bunda sute. Na zonge la kalikambo mikolo nyoso ke, bino buza na poto, biso toza na diaspora, toza ba, tokoma ba malheureux. Tokoma ba malheureux parce que tongo midi poko fotinda. Attendenge, to telemeli, ba distraction ba musique. Mais lobi bana na biso ba koloba na biso, mais pote lemela pe ba famille na bino. Bazan a raison. Bote l'aimer la paix ma famille n'a bino dans le sens que bozan a ba salaire y a ba million de. Mais il faut beau aider famille n'a bino. Banata bazo comprendre que non, to bengango culture, te to bengango ke, so ki, ba papa ba sali bo ete, ba o ba tikali kuna ba kokufa. Mais bana o ba botami a soki ba ba comprendre ngo ba ko ba peke mais décidément bon si s'appelle kamamba ba la moko pour na biso peto vivre net bana ni so potote bana na biso poto ba vivra sous terre bana na biso ya poto ba koma ko vivoter pour na nini papa a juste salaire. Tata moi si a bengi non kwa bengi oyo kuna bengi oyo kuna bengi oyo kuna bengi. Il faut batinda. Sinon, ce qui batinda, tant que le drame est là, il faut aller trop tard et il faut aller encore plus. Tomiyo Kamawa, quoi? Tomiyo Kamawa. Tobananan, kozonga batu. Tobanda, ko comprendre que, ba oyo, bazo ko tchabiso, la passe oyo. Ce n'est pas parce que tu as un poteau. Tu as un poteau, mais tu as un passé parce que noko oya kolisa yo. Noko oya bokoli yo. Noko oyo lingaka. Moi, nanaye, azo kokota klasite. Pour nanini, noko oza na makokite. Yo lobi, il faut na pesa noko na motema no ya boboto na motema no ya bolingo mais yupo ozana ngote ozana ngote parce que zo sala tete ozana ngote parce que batu moko bayi na mboka na yo baye kotia yo contre mur pe ozota la bango kaka ndenge wana to meka kokoma na révolte to meka kokoma to meka na komizongi sa kibomoto to loba non e koki mama moseka tango papa ngwanda de kaka ce n'est pas parce que ali koloba c'est parce que pasi e salie na motema akoko bomba te foye sa bande konaye mais bande kwango balingi koyoka te. Bande kwango balingi kaka fanfaronade. Bande kwango bazo mona risque nini. Oyo d'abord, ye mutozo yo sabino azo courir te. Pe risque nini. Makambo azo sabino esika ekusuki sabiso. Vraiment, ekomi mawa ke. Passe malamo izala ndenge toka ngo na nzoto mais ce qui passe comme ko sala motema elongwe passe eloko nini ezo ko sala ki to continuer na ba distraction bandeko oyo ba kendeki le 28 to ko sepelate avec euphorie que bo gagnaki. Mais bon, yebaka, mokili mobimba et comprendre que vous n'avez pas tort. Ce qui mokili mobimba comprendre que vous n'avez pas tort. Et le konini ezoko sangabino, pona, to sangisa makasi, to sangisa mayele, to pesa estokadi ya suka.
topesa estokada suka makambo esila libela tozonga pe kuvanda ndenge tovandaki bande konga na poto na sali 15 ans na mbula moko anniversaire à papa nanga na tindeli sapatu azongiselanga na poto alobinga na tinda kyo osumbelanga ba sapatu te sapatu na kozwa na Kinshasa na tinda kyo tanga na tango ngo na kana kanda meneno a comprendre na ibaki kutindela papa nanga mbongo te au contraire ce qui n'a pas na coup dur mbongo zo ta Kinshasa mbongo zo ta Kinshasa le lobo komi ba esclave ya ba famille pas parce que bino moko bolingi parce que la situation est telle que ceux qui ont aidé bande côté oyoyo lingaki otinda esali sabango tangwana ceux qui otindité oyekuya na sima ikoza la catastrophique autant pallier au plus pressé est-ce que ceux qui pèsent à la kito par le fait que catastrophe naturelle to nature nous te singa kindengwana okokotoko lo babo eza naturel hein mais eza la le fait ya batu moko ba yé pour na kokomi sabiso na ba situation yo mais moto fouté le molo ba non non ba rwandé ba lekibiso na nini makasi yango nini oyo bino mona ka bango ba nango eloko nini ba kokomisa biso ba congolais ba esclaves na mboka na biso pourquoi il faut totalaka ba belolé il faut totalaka ba belolé lokola ba misutu otozomona lelo na gouvernement na bazoko aidé ba rwandais pona kokomisa biso niveau ni ba komisa biso to betela ka bango maboko Koye bako, le banon, et ça important. Koye bako, boya kibo umbu, et ça déjà kibo moto. Tala, moi la moi, sur la finga kibiso, l'obina, la camerounaise, ou la finga ba congolaise, ou les autres canaux réseaux sociaux, de quoi moi, c'est si à répondre. C'est vrai, de quoi moi, si tu en as à répondre, ça dit bien. Mais, camerounaise, on a cocité. À cocité. To fungoli déjà porte. To la kissimo kilimo bimbake. Ton dimi to zalabiso ba umbu. Ton dimi. Ba komono congolais, mo balo lati pantalon, ou lati chemise ya kitoko, ou bimbi pinda moto. Duka duka kano mo umbu. Il faut to boya yango. Il faut to boya yango na makasi nyoso, il faut to boya yango e koki. E koki po e koki. Basakana kana biso po ba l'équipe so makasi te. Po biso to l'équipe bango na bololé. Est-ce que to eza congénital? To tabenga ngoni. Nation mobimba e botama bololé. Et pour qui c'est sikoyo il faut ba namboka ba oyo biso ba congolais ba résistant to boy servitude to boy kozala ba rwandais ba konza biso il faut to luka to mettre année oyo fin na ba na boso ba wana il faut to luka to mettre fin na yango c'est vrai que ça facilité mais mon temps ça la pour na biso avaté ce qui biso mon tout se décider to lobby le cola mon temps ça la pour na biso avaté to ko ça la ngo biso moko et to ko ça la ngo bien awa to bimaki les 28 pour na koloba ke to boy yango libela to boy ba blague ndenge wana
Boyoki ba procès nani bakatele 10 ans. Bakatele moto 10 ans te. On a bato bazo sambisa. Ba yebi. Ke bato bazo bunda pona bosomi na bango. E bosomi basomba kate. Bosomi basomba kate. Les lots, les gens qui ont partout, Bamboka Oyo et Boyaka qui Boumbo n'est komi. Tozana Nyosu, Tozana Mabele, Tozana Mai. Dans le monde du Koutou Makene, au Tolia Katime, tout le monde a dit que tout le monde y a Liboso. Na komituna yoza yewa lobi suba bengyo ozanga mboka okotala mokili ndenge nini na lolendo obu akadango okotala mokili ndenge nini boka kango toujours hein osali likambo na poto ba lobi ne sokoza d'accord te zonge pa nayo ba lobi kango zonge pa nango pozana ne pa nayo. Qu'on répondra pas aux gens n'aient pas n'aillent. Ceux qui aux gens n'aient pas n'ont tout répondre ni. Dès que les Palestiniens, oh bah le Bakaraba, bah comment qu'on le Barabango, vous êtes d'accord, tu vous aurez pas n'abîmé. Bah comment qu'on joue la Bango bah décision. L'heure est venue. Il a tout décidé. Le col a tout décidé qu'il est 28 que vous aurez bah écolé calisou souté. Zoba ekole kale susute soki bo sali eloko boye to kusuka kaka biso na bino to bebana toza na mutu oyo azoko lakisa biso azoko devancer mayela banguna alobaka na biso nyoso na poisa pourquoi toujours kokende nzela zo lobate. Bokolo bananga teke, toza biso nyoso, toza ba bouton de panurge oyo, to landa yaka pasa zela mabe. Yango tozo lobake. To bandi deja, koloba non, na ba maître ya Kagame. Ba maître ne koutu tolobi na ba ngon non. Bongo yeto kolobanini. Yeto kolobanini. Toko bangele na nini. Toko bangele ye na nini. Sikasiko yoto lata kanda. Kanda ya solo penza ke tosisa makamboyo. Bande konanga. Bozo ko soufri tro na poto. Tro. Vous ne méritez pas Vibozo Salawana. Bon monate, vous avez un andak, vous avez un kit à cuir, vous avez un drap à Versace, vous avez bien été. Vous avez bien. Ce qui va y être, vous avez bien. Vous avez bien. Vous avez bien. Vous avez bien. Vous avez maman nae, tout tatane, tout bande. Bande kopé ya bisou sa kabande kote ke yo, ya le kinanga, maman moko tatane moko bande kola bisou ya partout. Ba oyo, ba kola nanda kuna bisou, ba oyo, papa la kisa ki bisou, ba oyo, maman la kisa ki bisou. Ba famille élargie. So ki bango nyoso, bazo kozwa ata moke. Mais au lieu de kokana bango wana de koloba na za bien wana kokoloba na za bien lo kola bazo ko vivre na ba situation moko to koko benga infra humaine to koko lo bateke to za malam to za malam. Ndenge to lakisa ki, ba o ba chan tembe,
que to koki ko sale lo comme onene. Bravo. To sala kiango na mboka bapaya. To benga ba dekona biso. To sala yango ne epai na biso. Ba koko kabiso te ata ba pesi ba bombe nyoso na Rwanda akolonga biso te. Akolonga biso te. Tolongola bolole. Tolongola eloko ezo sala ke batonyo soba mona biso lelo banyama. Ata toko kasoni ya koloba, met lelo toza banyama. Lelo toza banyama. Tango oyo, papa Honoré, a komaki le fonctionnement ya armée ya FRDC, infiltration ya ba Rwandais. Et mbula komaki yango, ki lelo eza na sita pareko. Ki lelo. Tozo komona, bakomi lelo akufi bolobi, aza kongolete. Mais dis donc, biso na pareko toyeba ki yango deja banda kala. Yango wana soki tozo lobake. Akufaka, akufaka te. Bo tangela, bebe tali biso masolo anete tali biso te. Et tali biso te. Mais Congolais Oyo, ami bengi intellectuel, Congolais Oyo, ma kele le belé le kola ngonga, ou komo na bango, na ba direct na bango, ma kambwe belé, mais Oyo, yazo kokaka ko décrire te, ko décrypte te ke, tozana armé te, donc, et bande place si penza et bande le makambo yango na bozana armete donc boza polele boza bato bokufa nyeso zo salama na kombo na bino lokuta bozana armete nyeso alors nyeso zo salama eza lokuta. Parce que, bah, oh, bah, ça, la armée, bah, mon dieu, tu vas qu'on décide. Ndenge ni nika katozo kuka, ko sosola te. Ndenge ni nika katozo kuka, ko zwa, ma kamboyo, et talibiso, ma kamboyo, il faut te mettre, fait, toujours à la légère. Mikolo eleki papa ngwanda lo baka deja likambo wana ke bakoti kate bako continue batu wana bazana kotinga mabatu ndenge moko soki boche bango face na ba responsabilité na bango te to boche bango libanda te bako continue et popo mona ndenge Félix akomi ko travailler pona bango. Ba terme mosusu o alobaki bino monyango kaka alobi bilobela to alobi kaka pona alobalinga ti epa ya batu oyo bazokana babotola biso mboka na bakonzi na bango ce sont les termes oyo etindaka bazo a decision ya kokata mboka tango bazolobake tango Félix azolobake guerre ou une guerre entre biso na biso patumsu bazoyo to bazolinga baninga te mais déjà ça lobique et longue agression et la guerre ethnique tango lobique la guerre ethnique différence ya guerre abenyango guerre ethnique mais ezandenge moko net guerre ya oui salamaki la Serbie entre ma Serbe na ba Kosovar. Entre ma Serbe na ba Kosovar.
Et les autres, ceux qui ont payé, pour sauver comme pays. Tant que le baké, banya moulengi, bande konabiso. Et l'inko le baké, ba oye bazo bundi sabato, banya moulengi, bande nga kabal moussouté. Donc, banya Rwanda wana, ou bozo benga lelo banya moulengi, c'est le principe d'autodétermination à peuple. Il faut protéger Bango. Et c'est le langage que Batouana Balinga Kakoyoka. Et Bimana Monoko Nabinoko. Félix a confirmé Bango Nyoso. Nyoso. Bisoto Linga Kabanya Moulengete. Bazabande Konabiso. Et sa guerre tribale. Alors qu'en réalité, il y a agression. Donc, au moins, il y a Félix, il y a un numéro de sous-souté. Ce que c'est le colo à sa patte, il y a un numéro à sa patte. Mais, Azali danger. Azali danger. Moutou, Azoko a comprendre que Banyamouling est attribué au point que Azali ici, séminaire, ce qui est le Congo, il y a bien un Kiango. Na Banyamouling ba outi Australie. Na ba outi Australie, ba outi Canada. Te bandeko. L'heure est venue de commettre un terme dans le désordre de Nyosurana. L'heure est venue. Ce qui te tiki to koma année prochaine. La moussala au Félix a zosala. Tokozaka na miso pona tolela. Tokozalaka na miso pona tolela. Félix nous a beaucoup trahi. Beaucoup. Et il n'est pas prêt d'arrêter. Il n'est pas prêt d'arrêter. Moussala est. Moussala a zoan à pouvoir, on a ma pesaye, ma kabelaye, trahison. Et je vous dis, il n'est pas prêt d'arrêter. Nous devons l'arrêter. Et pour l'arrêter, tout d'un coup, la solution moko. Bande Konabiso, ba Monaki, nous avons bravé les Occidentaux. Nous avons bravé les Occidentaux. Bongo ko bravé Félix na ba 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 buzo ba nenyo swana eloko ni kozanga biso to tcha ba moyen to tcha ba ile na biso en place to bravé Félix na ba kuya kuya na nenyo so ba ndekone ya banya Rwanda. To brave bango nyo soto tche bango li banda mboka. To lingate koma trota, to koma kobunda, komba d'arrière garde. Denge to bundi. Pona li kamba, ya fali. Mo lende oyo to tche. To tche yango, pona ko benga na Félix. La batonae, avambulo esila. La zongeli. Ndenge to sali molende devant la oyo la zakoutou plus fort que Félix peto longi bango pona ko braver les kamba ya musique ya fali to zwa mayele wana to zwa makasi wana to kotisango na mboka to braver Félix na batunae na kokima. Bako kima. Moto azo koye la biso. Olo ba. Batu bako kufa. Ben, bakufa kami kolonyoso. Osala ka nini. Bakufa kami kolonyoso. Il faut ba namboka ba comprendre ki. Ndenge oye bazo kufa lelo. Na soki. Ba bimi ba bengani ba kuya kuya ba kufi. Eza ndenge mokote.
na préféré na kufa pour na bundaki pour na survie nangake na kufa na zoko kima ni kongezo nga na mokongo. Vivement le soulèvement populaire, vivement le soulèvement populaire, l'heure a sonné, l'heure a sonné. Merci maman, merci papa Tongotani, merci. Et Tomboyo Tobundi et Zalaki contre bah pays wana obodi Luigi Mushiki Wabo contre la France parce que Macron yé azako kozela bape sa yé exploitation ou bape sa France exploitation ya pétrole ou tiko bima plus de 5000 barils par jour ou ba moni kuna kakana Kiv na Nord Kiv. Ba société nyon surtout minière au moni ba mine dev ba kaled ba barik ba société ba benga ka benoro ba debirs pona ba diamant tout ça là donc ba société ba rich point ba société nyon surtout wana ba chaki maboko na libenga po e ba ya ba ebike tout ba tika le pana biso et loko to komi to sali wana ezali début et puis prise de conscience ya biso moko ba na mboka olobi yango bien. Et le Congo fait salama, kuna na mboka. Pour avoir na poto, na libanda, bino moko bomoni, basali ba mission spéciale, bazela kike, soko simbaka, nandenge bataki 4 bataillons, oui ba bataillon pour contenir 150 personnes, ba policiers, ba militaires, tout. Bongo siko, ba kangi ba métro, ba kangi ba magasin, tala ba manque à gagner. Soki bana na biso, oui ba bota miawa. Ba sala ke loko wana ate nde lelo yo tozolo ba diskou mousousu. Mbele lelo yo ba lobi angwa atate na televizyon, mbele lelo ba nga pa lo belo kote. Me oyo e touche po mondele po a bouje, ifo e touche na ba elekteur. Oyo komona ke ba Marine Le Pen, e komina ba rekuperasyon politik, ba Dupont Aignan, ba to extrême droite, ba komi kolo ba le peyi ne pa proteje, koman voulez-vous ke le jan ki vyen d'ayor, ils viennent faire des règlements de compte chez nous. Nous ne sommes plus chez nous. Nous ne sommes plus en sécurité chez nous. Il faut qu'ils aillent faire ça chez eux. Donc, au moins, il y a des gens qui français, il y a des gens qui sont en train de se faire. Et puis, le message est qui. Donc, il y a des gens qui sont en train de se Congo. Il y a des ignorants qui sont en Congo. Il y a des gens qui sont en l'université de l'Ovanium. Il y a Papa Kabila. Zonga, Félix Abomimboka, Omonake, Bokanga Bango, Bakanga Bavoyuana, Bakanga, Bato Bisoto Vani na Bapotoa wa 38 ans, 30, 40 ans, et loko nini, et kozanga bakunda ngayawa. Soko zoko bunde la mboka na yo, o yebi kozo bunda po na yote, ozoko bunda po na transmission, ya héritage ou bakoko bapesi. O lubi ango nga la lobarango tous les jours, pa wande ba leki biso na mayelete, bisoto leki bango na kibolole. Qui bolole na biso, yango moni baza ko saka na biso, kaka yo Congolais bako pe son bongo na étranger, finga moninga na yo Congolais. Okomona bato, ah, baza ko finga moto, ah, bokechu wana tangate, zoba, tout ça, machin. Mais bokechu bana ya tangate, c'est vrai. Mais bana na ye, bako mi na université, mwana na ye mousousou, akopi ko sala na bank. Donc, ça veut dire que ye soka zako bunda boy. Wapi différence ya ye na moto balbi olomi debe o moto balbi waze kwa tanga bango bazana bango osale la mabumu. Ozo mwona buzo bate moto to yambaka na mboka na biso nyoka longo. Lelo ya komi ko finga bino ba kombatan bozo ko bozana courage te bozo courage ya matungulu boke no kokufa neti ye botika biso to beta mindule. Tala mokolo lokola nyoka longo oyo to yambaka e bazombo bango na ba manwaku. Bakuma kokende na bango na Angola basele na bango ba fete kuna yango moni ke mboka il faut e conscience wana e utana biso moko e bima na michopo na biso oyo kuluto no ngwanda zwaki lelo nde kuna biso ala atundu o akumi kolela ke ba protéger bango baza kokufa mingi ndenge baza kokufa liste zambulai mais liste wana ezali chwa papa no ngwanda ebiso biso bakutana kiawa na metro république bango na ye baza kosolola. Ba yo kani ba bino to bundela mboka lobby kuluto noongwa na yo kaka sutuki boy ale antundu azana Kinshasa mais lelo sikoyo a chaque chose suffit sa peine et puis la vie est à cycle lelo ayo lobby yanga
Donc, au baba, boko matalelo, pelobi au kokita. La vie, ça la mayele. Maman Moseka, na pisio maloba. Merci à vous. Merci Mingi. Merci Mingi, papa Nanga, Fredi, le Colombo. Na tondi na estengo, na oyu nyoso bo uti koloba. Oyu papa na bisu, Fredi, le Colombo, uti koloba. Oui. Papa Nanga, il tomba oyu soki ou moli. Ta bisu moko. Ce qui est un peu comme ça, c'est que les gens qui ont occupé les communautés nationales, les Européens, les Sakanabis, les soutenir, les Okipakuna, les soutenir, les Bango, ils ne sont pas bien. Ba yebi ba tuti wana ba Rwande wana ba Ugande wana. Me botala molongo sombolo basala kakukena. Na mboka oyo. Eye ko bundisa bino, eye ko botolo bino mabele na bino. E bomisi bino bandeko na bino. E bomi bandeko na bino 12 million. Tina lelo baza kokotine. Oyo pe boyebi ke mwana mobali oyo politika na mbo ya zali wana zali Rwande azali okipa. Me tala ba na mboka ndenge baza kopesa ye kokumisa ye. Tala ndenge ba na mboka baza koloba batika ye asali mosala ya sa CDC akomi akoma senate ya vi. Baba da kofuta ye, wota la, ba msuma kumi kolela, azonga. Ebo, ndia ta felite, chil nani politika nambe, azonga. Azonga, 680 000 dollars par mois. Tango, ba professeur, même pas 10 dollars. Tango, ba bindele, ba zako mono, do ataba hoke, ba lulike, ah, to sali li kambo yopo na batu ya mboka wana, ne, to zongi sa motema, sima. Me tango, ba komono, visu moko ba bolole, tozali toujours na bato wana est-ce que bakoki ko ça ko debiso ata mukete papa na ngai Fredi Kolongo ezali passé ezali son biso mais ndeto sa kote kamboka biso mais ndeto pesi bato na makasi tozonga sima na tango ya mubuto Rwanda ko kaka biso na kanisi boza hako mwona ba mapinga na biso ndenge bazali kozongi sabango, bako zongi sabango tina katia ya na Rwanda kuna. Bazalaka na makasu wana, tu makasu bazina ango lelo. Ezaliba teko na biso batubapesi bango. Meme politika nambyo bako tia ya komi mapeka, maboko imatia komi mo, amibi misi mokutu, garo azako lakisa, oge ya komi na ango. Banani batie. Te bato oyo batraki kokenge la mboka na mbula na mbula mbula na mbula mbula na mbula na papa mobutu ba mokolo apo mbo ba andele ya tundu ba kema banani ba tondi ebele ba professeur sina ba professeur ba yebi makambo ya mboka oyo ba yebi sole ya mboka me bazi mwana mobali na ba komisie mwana mboka bonko biso to silikaka na ba mindele po ya nini to silikaka na ba mpo na nini. Et ça, c'est mon coup. T'as l'air de l'élo, il y a beaucoup de gens qui ont failli les poupa. Moi, je suis un peu. Kaka balaki si yé. Car tout ce qui est un bon, ce qui est un million de balaki si yé. T'as l'air de l'élo, a commis un galop. A commis na l'olento. A commis la kisa. A mis mon isabi qui est à Zalie l'opé. Kaka batuchi ba Rwande, ba zuye ba pesi mosolo, kenda o kenda ko beta, miziki kuna pona ko, bebi sa bitumba ya ba resista. Te mwana mboka, bande kuna ngai, eske ba zuye Rwande, ba zuye mizisi ya Rwande, ba zuye mizisi ya Ugande po kenda ko beti la ba zairwa loko ba pesa biso tulinga ko bina, bolinga basi, bolinga mituka ya talo, bolinga bilamba ya talo. Eske, batindi, te batindi, kaka mwana mboka, haya,
kosala bande kone balobi toboyi yo zende kona biso toboyi toze na tango alikama toboyi mboka na biso baza ko botolo biso toboyi bande kona biso bakufi toboyi mboka na biso batoana ba Rwanda bazali ba okipa ya sali moto makasi ayena ayepe lelo ya soko tuta tolo bomoni denge sali video na alobi ke na basala kise kamo angre waza koloba wana azako ya na Londres ya na nokobeta na wana Angleterre te nako ya kobeta le 29 na zako ya kobeta me esika ngopi azako ya obeta na Bristol bota lesika o ya kiti toka esika kutawa kino beta kuna na nini ya minye na biso kwa na vile kuna aya kobeta na site esika ya Bristol me biso bana UK zone rouge akotia lokolote bande kunanga ndenge bana oyo bakolo mboka bamoni ndenge batumbi France mama queen wana queen na biso abate la kama mboka na ye atosa kapé libeko ya mboka na ye atosa kapé peuple na ye partout ezali lelo ezalaka kisiki ni kwale po awa tubanika ka partout na te partout na zole kaka na makambo na bango lokola bazali kondima makambo ya peuple soki bandimi makambo ya peuple yango na baza kofoke bango likambo esalami na France bongo awa na biso awa bamoni yango bandima ke falili pupa ya kobeta tozela kote mibale probleme ya virus za kosala ya Italie ayo pana biso kutu basaka ni ba kompanie bele oyo yaka na babiloko virus bandima ya iya te bamoni ndenge resiste salam e sali mosala na France bayebi oyo ndenge salama kana na Angleterre awa bo. Bantima. Quatre. Bato saka. Bato ya wa soki balobike. Tolingye loko bonyo. Soki boye nango toko sa ilango. Soki boye nango te toko sa ilate. Ndenge basengi basinati. Bande konankai. Yuke. Yuke moto nyonso na katia famili. Boze na katia na famili. Bozi na kati ya ndako, so bozi 5, 6, 7, bino ndiyo so bo sinye. Po bo ye bibiso ba totovani na mboko to li mboka na biso. So ki to sinye ba nini wana nyo so nombro ba sengi. So ki e koti, ba kolingate, ata kota biki aya kokoto awa nde baluka, ba nile konsey wana. E foto sinye. Pe bande kona biso bakomema ba photo ba video ya oyo basali na France oyo basali likambo kuna bakomema awa bakolingate pona mboka na biso kwini aboya makambo ya terroriste po ekoto kona tango wana biloko wana balingaka yango te po bakotidia bike lelo baprofitaka yango akolo kwa to bimi na Europe alipeye mwona kwa tia bibike soki to meki kosara kondima bako profite kukoti sa ba teorisi bako koti bako ya kutila biso ba bombe na ba na ba treba na ba na ba, ba, ba bisika mwaka bo mboka na biso e kosala mate faili pupa sakana na France sakana na Belgique awa ba sakana kana mboka oyu te ba kolo mboka oyu ba bate la kabiloko na bango même atabike bakotumba ba mituka eze ko pesa perte po bakofuta ka ba assurance wana pe eza yisu ko bongisa ka bisiko yeziki awe ko sala mate wano mikosi yango na ko senga na bande ko nangai UK mobimba zairois mama elenge mwasi elenge mobali mama papa
nakati ya libota, woy bazali ba resista, woy ba munde la kabitumba, pona yibi ba msu bazali ba kolabo, me biso yoto munde la kabitumba, biso yoto munde la kamboka na biso, biso yoto zali ba resista, nakati ya lopango atabana, ba sinye, biso nyo soto sinye, nakasi ba buwaki buwaki ango, nakati ya ba YouTube, ba buwaki buwaki li biso, na ba portable na biso, to sinye yango. Soki ki to sinye koti, biso to zero, mboko ezo kwa Belgique ete, mboko ezo kwa France ete. Awa soki ki, dekba lovi ki bo sinye, soki to sinye, di kamo sa, ako yako betate. Oyo nga na liga ki na pesa mesaje ango wana, nako tongo etani. Merci mingi, po opesa papa lukoboto. Na pesi yo mani. Merci mingi, ndenge lobi, siko yo nde, siko yo, il faut, après 24 ans, tu as dit que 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 tu as dit un discours incongru. Donc, que tu as dit que tu ke Congo que soki as Israël soki nini dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as l'Union africaine est votée qui est bakokota na masolo wana ya Trump te babilo ko wana ezaki rejeté na Union africaine ezaki rejeté na Union européenne ezaki rejeté na monde mobimba ye lokola zo luka légitimité na mwinda ake kuna kondima babilo ko moko boyi ake ne ko komisa a déplacer ambassade ya Congo ake ne ko tchango na Jérusalem ake ntima makambo ba Trump wana ezap soni bato baza ko seka biso na mokili mobimba. Donc, au biso ba Congolais, chaque seconde, où il tuzo kotika Félix na muto amboka, eza lokola tokomi ba complice ya malheur na biso moko. Noko loko buto, na pesi yo maloba. Papa Tongetani, oyebi, c'est vrai que toza biso moko ba complice ya malheur na biso. Parce que ekoza la inconcevable ya komona ke muto lokola Félix. Si lelo ayebi azo comprendre rien, alors rien. Moninga salakata une année a komi koyeba quand même makamba mokili. Moninga salaki une année alo bakate bo toujours profinge baba zukande bandai kubumba makambo na motema. Mais Félix a zoko loba kambu oyo bino zoko kanta zoko loba bilobe la te. A zoko pe sa ba passe en or. C'est lui qui engage le Congo. Tango a zoko loba eloko oyo na monde arabe et pe si kanda ya kosakana te. Et pe si kanda na ba arabe ya kosakana te. Il y a ce qu'on dit, ma plat, il y a Trump. Bouye bini, ni bisou la Congolais, tu rejoins. Comme on banne, pas barabe. Bango ni sope, tu reloba. Attaque, tu bango balinga, kabisou te met. Bisou, tu zana bango, ici, ka moko. Tu zana continent moko. Tu zana pembe, ni djolo na monoko. Ce qu'on a dit, discours, on a bien. Au côté là que et ça l'a mis là au côté c'est le discours de Kagame c'est le discours yaba dans le kuta oyo balinga ko calquer histoire na bango na histoire ba juif le kuta la hébité ce qui moi na mobale na congolais bozo ko mona te que c'est un danger. Un grand danger. Discours à Félix, c'est ça, discours, on a été un discours Oyo. Et où tu n'as pas think tanks, il y a la Rwanda. Ndenge kaka Rwanda l'obaka makambouya Israël, ndenge Rwanda l'obé la Congo, Israël la Palestine, ndenge Félix azoko l'obé la Congo. Sans pour autant aïe ba, ba conséquence. Sans pour autant apaiser ba conséquence. Parce que
ye azala tan ya kutanga te. Bokomi, ye lokola tchaku, akomi koloba. Eza pasi pona biso. Et tant on a zo komona, bana mboka ebele, bazo komi sa fati beton, na zo komi tuna, place ya mutu, bacha bango nini. Place ya cerveau, bacha bango nini. Na yibite soko landaki, ndeko Eliezer, oyo zo ba mususu, bolimbi si nabenga yo zo ba pwa, eza ko finga te meza nature na ye. Akomi ko loba lelo. Makambu ya nani ndako ba place bureau ba roulage ela ki na boulevard. Ndenge ba teki yango na kamere. Félix be sans doute na kati parce que kamere ya conseil le côté sa Félix. Oko la kamere ya mema ka Félix bazana yi ensemble. Oko mona o comprendre ko lobi mais est-ce que moi, je me bats vraiment à cet amour propre à Kolobaki? Naza, babenginga, ata bakabela kinga. Babenginga pe président. Ni kamboyo, ils ont soni pour nanga, ils ont soni pour la batoisola nangaï. Na, mika, kocha, moi, ma yele. Tokende nzela mosupa nzela to lungi to tokende eza nzela ya soni azo salangote Félix c'est un danger pour le Congo ko continue ko tala e eza lokola tozo kondima to kufa ndenge otu koloba to komi complice ya malheur na biso. Et le konini, Félix le lopenda, to kouko s'attendre à kouko sala, ya malamu na Congo. Nana mona kangote, pe na kumona yangote. Eko zala te, papa nanga, eko zala te. Parce que na moutou na ye, azaka kana posa, ya ba tribu à pouvoir. Mais anati na pouvoir te. A monaka, ba sirene wane zobe tangbala langbala langbala liboma na inyo songo wana. Ba signa pouvoir yango mtuzo kuboma ye. Or moto aza ndengi wana aza plus dangereux parce que akokondi manyoso na vina ye. Men aza nga ba biloko wana te o ile la kalama tu ine pui wan aza nga yango te. Esika tokomi lelo yango wana. Esika tokomi lelo yango wana. Batu bazo komona ngo teme. Patrick Mbeko. Akomaki likambo wana kaka mokola sale discours wana na tongo nango bimisi yango na ba réseaux sociaux. Danger eloko wana. Mais bokota na solidarité na ba site ya solidarité Palestine. Bokota na site ya solidarité Palestine. Pour vous comprendre. Mais votre économie aujourd'hui est entre les mains de Libanais. Bah, Libanais, pour la plupart, va soutenir Kanani. Bah, Hezbollah va soutenir Nani. Bah, Hezbollah va soutenir Israël, va soutenir bah, Palestiniens. Donc, vous êtes à la merci. Ya Bartouana, pour Nanini, vous avez quelqu'un à la tête de votre pays, un ignorant sans nom. Économie Nabino, ils en ont beaucoup, ya Batou Oyo, Bakoro Tchabino, la situation Moko, ya Mabé. Pour Nabilo Bela, ya Moutou Moko, Oyo Tango, Baninga Bazo Kende Klasi, Yoko Mela Masanga, au sala mama B de l'eau par un coup de dé a commis président
aende pona boma mboka wana. Na loba kimbala musuwa, na koma kodoute na nationalité ya tata na ye. Na koma kodoute sérieusement. Atande, mamamu sekape ya loba ango kala. Atande le toko yeba. Oko ko zalata bolole. Meso ba yipisyo likambo, uko vanda, o refleshi yobi. Soki na lobi bwe ko suke langa nini. Eko sa langa nini. Soki na lobi bwe eko sa langa nini. Ba Félix. Le loto yoko mwona ya solo penza ke. IDPS ngbongolo ya pamba. Ngbongolo ya pamba, lolendo ya pamba, rien du tout. Na bolole na bango bako suka kaka, mabe. Etango na bango bako suka mabe, soki biso to zeli bamba suka mabe, nde pasi na biso. To anticipe, na bango, na ba oya bango, bakuya kuya. Tout chabango libanda. Mama Mundele ayoka kakaka ndenge o babande kona biso basali na Paris. Mundele ayoka kakaka ndenge wana. Mundele ayoka kateki o ndenge tozolo bale lobwe. Te. Tika bango na Londres bandima. Tika bango na Londres bandima mizike beta to fali asi pavane ndenga lingi me ayebaka moto nyoso na mokili abomaka moto to sala ka moto mabe soki o touche na amour propre na ye soki akanisi to kozala kaka na mémoire courte ndenge ba mesana ko benga ba congolais ba za mémoire courte je crois que azoko se trompé énormément parce que lelo na bana na biso na poto ba yebi pasio ba tata na bango bazo mona lelo ya tongo midi pourquoi mbongo fu batinda aide batinda ezate parce que ba lingi bango bana na bango te. C'est parce que balingi banana bango mingi balingi te famille e ina banana bango en ce sens que famille e loba au sein de la kabiso le côté au tala kabana na yo esike kota ka motema mabe esike kota ka kindoki bana ba yebi yango e bana bazoko mona pe. Et ma papa bazolinga, ma bima. Ce qui te to tu kango sentier battu. To longwa na sentier battu ya to ki nangwa boinga ya kobinaka pamba pamba bina pamba pamba kulangwa komelaka pamba pamba kolangwa ka pamba pamba to bima. Poto salto zonga batu to reconstruire mboka na biso. Yo on peut continuer, qu'on brave. Très bien, bravo. Mais mon colocotique à la nacelle, mon colongonde, partout ma coloba, on mité à ma baie, mais pas qu'on bosse à la quai. Pour qu'on ait ça qui est batonnion sur le sac à la bango. Ce qui est au sac à moi, c'est mon bali, je connais ce qui est batonnion sur le baba, c'est mi bali. T'es dans Londres, mi bali bazali, naébi. Dans Londres, mi bali bazali. Oye bako suki sa yo fali. Oye bako suki sa yo. Continue ko brave kaka. Continue ko brave ba combattant. Continue ko brave diaspora. Continue ko boa ke la biso so yu biso tout zo bunda. Pona yo. Pona bako kona yo. Batika la namabele. Continue ko brave biso. Moko lango. Moko mela ba champagne. Bato bako benga biso ndoki. Te. Lolendo mwana ntaba etindaki yo babimise lokoni ya moto. Merci maman, merci papa. Atikwa na bana mesa.
Merci, merci Mingi. Nokunanga Freddy, ils ont vraiment bien. Mais pour rappeler, Batoke, tant que les dirigeants de l'Union africaine ont rejeté le projet, il y a le président Donald Trump pour mettre fin à un conflit. Et ça parce que, dans le conflit, Donald Trump a été en train de se faire Palestiniens. Donc, ce plan souveraineté totale du Jérusalem, donc, il y a Jérusalem, surtout, y compris Jérusalem Est, occupé, va pesango na Israël. Ba kama si Jordanie, une grande partie va peser na Israël. Donc, Cyril Ramaphosa, mais papa Tongotani, est-ce que vous comprenez? Tant que vous voulez soutenir plan Wana, mais ce que ça n'est pas d'abino. Et le côté de ça n'est pas d'abino. Nous devons soutenir Bozo Bawana. Comment va quoi pour la Palestine? Parti Moussousou, la Palestine, Bapé Sangon et Israël. Bapé Sangon, le Vina Tongo, Donald Trump, sa plan, pour l'on la Massif, Bapé Sangon. Il a le soutien de votre président. On m'en a voté. Oui, il y a un bon moment, il faut que Tika Félix était parce que Bilo Koyo, Ezamala Mouté, Cyril Ramaphosa, Mokondi, Oaza, Inoir, Africain. Félix Aza vice-président. Cyril Alobi, plan Oyo, Eza Lokola, histoire Oyo, Biso Tutambola, Nango, en Afrique du Sud, Eza l'histoire Oyo, Bapengi, apartheid. Mouto Oyo, comme on a eu Alpha Tassisi, Oa Azaraki président, Aza Mokondilelo, Oyo, ya, Union africaine, Alobi, que la cause. L'Egypte. La cause palestinienne, Eza toujours, on a ni Nabiso. Donc Israël, a Koukou Koya, te, a l'obalke, na kozong isababa na botola bango mabele na bango bana 1967 na kozong sate na continuer le source kozwa na installer le source bilokwa donc ezali mawa mingi moto oyo babengi na kombo ya Chilombo a ebite ke ye moko Congo azalaki d'accord na régie ya plan ya Donald Trump aza ko mélanger politique 4 fois ke na États-Unis a ke ko visiter cimetière ya papa ya moto ba so penga indita kuna ameur donc ake ko sala ne ba voyage mo unity 4 voyages mo bimba akutani ata na président ngwa américain te et loko ni nyo ya zo te kanyo surtout soka yebi est-ce que ayebi politique te il fallait pas lo ba masolo wa mais o nyo surtout il a faute na biso ba congolais pour tout ce côté le matin comment un peuple tout ça plus de 14 millions d'habitants na Kinshasa pour ce le matin. Donc, beaucoup mieux que le bakaka, oh, bah voyou, bah tinda bah on a Kinshasa, toko beta bah on m'a confié l'aéroport. Mais, aujourd'hui on a été qui donc mboka, ezali na assisté, toko mi 24 ans yango ya occupation et komisi mboka mokumba, bolole na ba bolole. Maman Moseka na PCO 3 minutes, bongo ngapena zo 3 minutes, noko na biso toko bout 3 minutes poto kanga. Merci mingi. Ayo kibino batata ngai likambo ya Félix Tshilombo na président d'Amérique Trump. Mais, kasi, il faut tout ce solo. Félix Tshilombo a dit que ça la bongo pour bien sûr, si qu'on peut on dire que bambo kamusu soupe et bakati bapesi bato mususu ngambo mususu. Boni boni biso tozali kolingate. Et le ko Félix Tshilombo a ko sala. Alingi kola kisabi ke soki kuna bandimi bakata mboka wana bapeso ba mosusu biso peto ndima tokata topesa ba rwante parce que asandima ki ndenge papa lokubota utaki koloba ndenge ye alobaki ke biso nde moko na moko toza kobunda elingi koloba ke mboka na biso ba agresse yango te. Alo yango na Félix Tshilombo baza koluka ndengo wana. Alo ya mibale, alingi kolakisa ke. Trop etan akoyoka bongo. Trop atandela ye maboko ayamba ye. Po andimi e makanisi na ye. Yango ya za kosala nyoso wana. Bande konangai. Famili Tshisekedi bazali ba kongole te. Bolo batabi ho, biso tozali kaka ndengo wana te. Molimo wana. Molimo wana ya zalina yangu. Toboite.
ba mokolo ya pombo ba soutenir okipa ba andru ya tondu ba soutenir ba okipa ba kema ba soutenir ba okipa c'est tout na nam soki penda bikeza ki bango misato na moko abima president anga pate kamboka na yebite pour foki to zongi sima to tala lokola papa na biso moza mfuté lele bayaki na ye yandi baki ba kolo nyoso wana bayaki na ngulu ngulu te andimaki mais awazali makila ya bana aza makila ya mboka wana makila ya mboka wana ye baloli ye moto ayeko setuka abili kambo nini oyo ngana lingina sala ayeko mi proclamé président mais na tango ya mi proclamé président asa yebaki ke akokufa ko tango yo ke ko signé pat na bato wana yo pengwa bi bakobuba yo mais ya signé yo bana bike au moins ke mboka na ngai eteka mate kata mate malamu na pengwa ba soki na kokufa na kufa kona mabele wana mwana mboka eske Felisi Chilombo familia ya Tshisekedi ta mwana wana azwi njoto ya tata na ye avangisi yango na piliko mbula mibale eske bomoni moto wana nde akoyokela bino mawa akundi tata na ye na Belgique babombi familia babombi esika bakundi tata na bango ba memeri bino bikeko bayeko presenta biko ye wana njoka deze bikiko esko somo na batama na sema lamu bota la foto ya bana wana bana Felisi Chino bana Tshisekedi ndenge batandeli biso ni bota la lokwa bazabu lokwa ba satana tra bilongi na bango bilongo ya satana tra pe modela bango soki ba bisi mino teke bana Tshisekedi nani akontima bi bana Tshisekedi na kati na bango ata moko akomona lokola kongolete bato wana bayebi tino bayebi secret bayebi baza bato bayaka bayakoya molumba na bambula wana pe mwana na bango oyo ayebani oyo yatangi akoti na mosala ya politike beba kenda famille na yeba ntima akenda kobala ekolo mosusu ya biso na kutuba bazairwa nanu biso moko bazairwa nanu moluba koki kobala nanu mukongo te akoki kobala mungala te akoki kobala muswahili te akati si ebala ke kobala ngoleze non bazai batoyo bayako ya bafelisi Felisi Chilombo bayebi esika bawuta. Meme mama wana sompe zazalaki kongoleze oyo andimi bana na ye baza kosala akoki kontima yango nandimi te bango bazali ya biso te Felisi akoyoka kama wate bandeko na ye foto pakola ye ifo kolongola mwana mobali wana me lokola yake kotumola barabe ya kanisi ya zabe lokola trope trope azali na sécurité makasi trope azali na nini na ye ya makasi me ye Felisi Chilombo azali ekpokobo ya pamba bakopakola ye na barabe wana otala kaka yake kotumola bato wana bakopakola ye nde mbangu mbangu ya kanisi ke oyasana nde bango basepela vraiment ezali pasi mingi bato kona ngai totelema to bengana na bato wana mbangu mbangu tosala mbangu elima wana elima wana esengeli elima wana tokata moto na ye elima wana Felisi Chilombo meme bandeko na ye bokoki kokata bango mpo baza na sekurité te bino bana mboka bokoki na kosilisa ta bandeko na ye koboma bandeko na ye boyoki kuna wana kufi kuna boyoki okuna asalaki to aksida boyoki ata na bakotela kina ndako babomi ye biso kaka koloba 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 elako bako tusalaka te
Mais bah, on va faire un bon bambou cannabis. Pour pas salir, bah, n'a pas qu'il y a un bon kawana, t'es pas la société. Pas un bon kanabango. Pas la société. Photo télé, ma bande de connard, photo bengana, école one. IDPCC koufa. Convoca kaitikani. IDPCC société. Tara batou basan a kata IDPCC. Est-ce que vous avez un bateau penso ya bon moto? Babiel elle a dit que Lambert Mende parti à Yéna et Sika à Zonga pour moto bati à Zosé là comme côté Taranano Batouana Bango Boko Bakinga Balambert Mende Bango et Bayembe la politique canambe, les lois politiques canambe à commune de Konabang, les lois Lambert Mende Babosani Nyosoya Salaki, ma commissie Akoma. A komi moto na bango mabeu ya salaki balongoli ye ye bak na kotia ye azonga na mosala na ye ataka kosala kitoko botala wana ezali IDPCC se kufata nazonga si ya maluba na kotongo tane. Merci mingi mama Moseka to super mingi vraiment na intelligence aussi ozana ngo na intelligence ya noko na biso Freddy vraiment il faut to bunda moto wana to sala nyoso to longwa Félix Falongwa no ki puisque chaque seconde, Azalo Kola, Gaston Lagaffe, et si tu tiki wana, chaque seconde, Azalo Bebi Samboka. Mboka Azalo Beba, et puis Azalo Kalapso va problème, surtout na barabe, c'est terrible. Dengue no Konanga et Freddy, Aouti Kolobawa, que l'économie à Congo, c'est ba Libanais, ba Indien, ba Pakistanais, ba Mont, ba Simbiango. Donc, ba Koya Rosel, l'Epso Makamoussou, toujours au Lukasou Souté. Donc, faut que l'Ongola Félix, wana Noki Noki, faut que ça soit soulevement populaire, Otobima. Lobby est vendredi, pendant que Freddy a lobby à Zosala Bakamsousou. Lobby est vendredi, Bocha Matoi, samedi, tout son vie, Sousouna, Maman Moseka, Limbaya, la Dame de Fer, l'émission Nabiso, Ngundu Kawana. Et puis dimanche, Maman Nabiso Kati Botouli, à Kozongana, Noko Nabiso Freddy, Nanoko Nabiso Dokabi, Nanoko Nabiso Robert Mbello, j'espère. Donc, dimanche, Boza les Bélé. Lundi, tous ont une maman mose kalika mon mabele, mabele ba te kakate, mabele ba kabakate, mabele zali transmission, ba tiki libiso na bakoko, poto tiki la bana, moto na moto na mabele na yi, bako kite ba, ba katabino mabele, tala ba palestinien, mabele na bango, ezana na mouka ka mabele ya pamba, ezana zamba te lokote, me baza ko bunde lango ata, mabele mwala bako ndambu eko kene na Israelite, tala baza na mbongo te, baza ko bunda. Yo lelo ye olo bake no bakata mabele te, mabele bakata ate. Donc, lundi toza maman Moseka, mardi boche matoi, mercredi boche matoi, jeudi tozon yisusu na sosola, pona to sosola, makamo mboka, ifo mboka, bande kona biso, to terem. Botika la malamo, de to komi mba esima, poto solo la susu na sosola mboka. Merci mingi. Mingi toka nisakaye kebile mwango asuka ye solo bake zaka banzala na bagere te kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Haleluya. Toko mina tango na suka bandeko kosonga na Yesu masia ebelemi ese ngona ba oyo nyonso ba mibongisi bako zwali futi na bango elongo na Yesu. Bisengo na bisengo, kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga. Maloba Yesu alobaka eko kisami. Mawana ba oyo nyoso basambela kana lokuta. Eko zalampasi peko lela. Peko suwa na mino na mboka lifelwe. Neko sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali sosola tango yo kepa na bajure toza sosola tango yo satana yebye ke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi
songi na kati na bandimi na kolo songi songi pe boka bani pe kopona na koela na pasteur webi kutu batonga kayo na sere lokina Georgette wana webi kutu Misael wana busala ka kofinga yo na kamwe mingi nenge ya bandimi ya lelo poke sene salite kati na bana nzambe na babalano babalano na bakola bana na nzambe pe na bakola Mondi melati mini jipe ayena mwana kati eglise Afandi liboso la batei mipende nyoso libanda Papa kano na koshina bana na nzambe pena koshina Toke seni sanani ye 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 Bato balingi seba mate haiko sepeli sabango Soki ote iko pango la mawana ndeba sepeli Ote ibango ba miracle balobi ote akamalamu Kasi soki ote inde kotika nde masumwe Wana balobi oye na matea ya condamnation Ote imoni mitika kindoki moni miatomoki Oluki ya kongolela yo bandoki nyoso babundisa yo Ote imoni mitika songi songi moni miakini eglise Olobi na moto tika badezi mebiro alobi eglise wana Papanza kama bala ya batoe Olobi to chene pona misala na nzambe bato balingite Bakomi kopesa ba rezo eke tobe la ka estoma Mosusu olobi mon frère nana komi la kisi Na tongo Mosusu olobi ndeko yesu asi a chena kapo na biso Kasi soki olobi to chene kakapo na mabala Ata mikolo sambo na malili toko la la libanda Soki olobi to chene pona diplome na misala Wana okomona eglise etondi Sima ko zo diplome mona sera komine ko bina ndumo Sosola tango oyo Sosola tango oyo Sosola tango to sali Sosola tango oyo Ata soki yeso songi pele lote Ye ba eteli wa pezali Soki lelo yo kufina masumu Oko kende wapi moninga Lito banini yo zwanyo siya mokili Obungi sabomo ina yo Mondi meyebi makamo nyoso ele kakana tefe Otunye ba filme nyoso mondi mi ayebi Kasi soki otuni neglize bate ya kinini Mondi meyakomi kobeta semo noko Ata partage a pamba mondi mi ayebite Pesa na vexe bibi kete kseste misi seba ebite Toko suka wapi yeye yeye Mapambo liye memiba na nanzambe katina lolendo Basusu na matea bakomi kotali sabiso basapato Basusu na matea bakomi kotali sabiso nde batrife Basusu na matea batali sibiso bozwi na bango Yesu azali mosu ya lekaki batonyo so na bozwi na se Koya na Yesu atuta kitolo na bozwi na yete Na matea na Yesu ataliza kibiso bokonzi alikolo Ela mana Yesu kutu elekaki ya batonyo so awanase Nane aeba kikombo ya grifa ela mana Yesu ee Kolata ba mazatomo ezali na ngonde mapamboli Tobo iteka sili bosonde ba ameto kanya Bangonde bazana litomba koleka na biso na nzambe Olobi na bato ete kolangwa mazanga ezali masumu Yo moko bapaya bae kotala yo somi mazanga ya milangwa Na makazena yo zali koteke la bato nde ba makaya Olobi na bato ete kolongo la bazemi ezali masumu Yo moko zali koteka bakisi mpona kolongo la bazemi Ozali kotali